biso banda lobi to bandaki milulu na biso ya mo bongisela biso papa pete biso nyonso tokoka kosala musala oyo po ete pesa meli mokumba ya musala oyo papa banzoto pasi programme na biso ti tokosiliso musala oyo papa banzoto pasi programme na biso ti tokosiliso zala na biso Na kombo ya tata mwana pe molimo santo tokotanga psaume de David chapitre 48 9 à 15 nkunga Davidi kabukia makuma ya yenana nzila voa na te yekumi etano nzembo ya bayuda mokabo ya tukumine na libwa mulongo ya libwa kino zomi na mitano soki tozwi tobandi kotanga na kombo tata mwana pe molimo santo. Makambo oyo boyokaki tomoni yango na ville ya Yawe na nguya nyonso. Tomoni yango na ville ya Nzambe na biso
Nzambe azali kobatela yango mpona seko. Nzambe na kati ya ndako na yo tozali kokanisa bolamu na yo. Yo Nzambe otambwisaka mokili mobimba na bosembo. Yango wana bato ya bikolo nyonso bazali kokumisa yo. Na ngomba ya Sion bato bazali kosepela. Na bavile ya Yuda bazali na esengo mpona ndenge okataka makambo na bango. Botambola na bapembeni nyonso ya Sion. Botala ndenge bazingi yango na bamiri ya makasi. Mpe ndenge basoda bazali kokengela yango malamu. Boye bokoki koloba na bana na bino ete Nzambe oyo azali Nzambe na biso libela akotambwisa biso seko. Na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Totelema po tobondela. Tusamba. Mukumbu aseye mwane mwanda velela. Nzambe ya pongo wana mazulu nkumba kwa ezituswa. Kifumu kia kukisa luzolo akulahanga matibo sikwana mazulu. Madieme yetu makilumbu ke lumu toteka kilumbu ke lelo. Utulo luka masomo piloto luka kabatu hanga kambi. Kututwani kumupuku mulo karingeye kifumu kia kukena kiengolo. Kianzitusu mumvu ya mvu mukumbwa Tata ye Mwana ye Pefya Mlongo. Amen. Nzembo ya batu banso. Nous impangi donwi za kwa mvuluzi kadiwe chikulu vingila luzimpa 2 3 luzimpangi donwi za kwa mvuluzi kadiwe chikulu vingila ye masumu meno lusisa pasivolwa bakempuluzu luzimpangi donwi za kwa mvuluzi kadiwe tikulu vingila ye masumu meno lusisa pasivonwa bakempuluzu Luiza kwa mvuluzi Yesu Kristo weti vingila munasalu keno kilwa vewa pasivolwa bakempuluzu Luiza kwa mvuluzi Yesu Kristo weti vingila munasalu keno kilwa vewa pasivolwa bakempuluzu lumatoko yezindumba lukubama munasadilanga mvuluzi kadintangu ya mfundusu ilweki kavena mosi unasiswako lumatoko yezindumba lukubama munasadilanga mvuluzi kadintangu ya mfundusu ilweki kavena mosi unasiswako Luiza kwa mvuluzi Yesu Kristo weti vingila munasalu keno kilwa vewa pasivolwa bakempuluzu Luiza kwa mvuluzi Yesu Kristo weti vingila munasalu keno kilwa vewa pasivolwa bakempuluzu
Tobengi papa secrétaire pour na été nous etikali. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tokomi na deuxième partie na biso ya deuxième journée ya festivité ya le 4 août 2026 marquant le 75e anniversaire ya vision ya papa Diangenda ya ba jeune kuna na Loloabour actuel Kananga nde lelo tozali na deuxième journée ya festivité. Tolandi Matei Nabiso na papa révérend Mathieu Bamona Bouketi ye azali évangéliste national na Ijiki RDC nde atangeli biso na mikanda miye. Exode 20 1 à 17 12 préceptes de l'église kimbongiste. Psaume 48 9 à 15. Le lobby Exode 21 à 17, 12 préceptes de l'église kimbongiste, et il a cité dans Psaume 48, 9 à 15. Toleki Sikaboye na ba communiqué pe message. Ndege dolobaki, ndege boyokaki, elobamaki libanda, pona kowelela ngonga. Parce que lelo ezali jour ya remise ya ba cadeau. Ne nous tenez pas rigueur, ba communiquer nyonso oyepesamaki ezali renvoyé pona lobby. Ndesika boye tokolanda kaka ba communiquer ya biso ya structure ya UJiki. Ya liboso to rappeler été to yaka Yerusalem ya sika pona mabondeli pe misala. Natina mabondeli tata molimo santo akopesaka recommandation na ye tokobandaka kuna losambo atongo soirée spirituelle mabondeli ya ngonga babeko totika te munduki ya mondimi mabondeli e mabondeli na biso babeko na biso na baparoisse na basite oyo epesameli ndingisa kasi na bandako ya batu te tozala na botosi
tomipesa mpona kolona mpe kobokola botongi Yelusalemi ya sika nyonso na kati ya bolingo mibeko mpe misala wana ndi priorité na ngongo tozali ezali bongo ya misala ya nzanzalonga pour la remise des clés d'ici le 12 octobre de l'année en cours. Puis na ba structure esengamaki ba mituka pe bongo na bongo to bunda pona kokokisa makambo wana ezali bongo ba rappel ya souveraineté. Nde na compte ya Ijiki tolobaki to ya kankamba pona misala pe natina ya misala boyebe des festivités pendant les jours 3, 4 ou 5 jours ya structure o ezali na charge ya organisation mokumba ya Yelusalemi ezalaka na maboko na bango natina wana nde toza ko rappeler na ba responsable nyonso tu ya Ijiki ete tokende na mesa ya commission po ete ko verser ba $10 ya misala po eza ko zelama mbongo ya reboisement et tobosana te organisation matérielle parce que fête ezali bongo organisation matérielle mais ebele na biso ba responsable toko négligeaka yango ndi tosali rappel o nyonso apesaki organisation matérielle te kende na ngongo ya mesa ya commission okoka osilisa yango lolenge moko pona bikateli oyo epesamaki na cadeau phare tokende kopesa yango pe ba souscrivaki lobby na assemblée générale tokende tosilisa makambo wana lelo tango tokobima libanda ekozala bongo remise ya bakado ba responsable bisika biso bozali kolanda biso tolingi ordre pe discipline parce que tozali ba jeune espoir ya lingomba tango tokokoma na ngonga ya bakado tokosala vraiment fil indien tolingi tete temps mort ezala donc bakado ezala ya kopusana pene ya tribune ya presse pe ndako ya bureau ya service d'hygiène donc bakado na biso nyonso tu ezala wana soki ozali na engagement pour na ngombe to nini ngonga yango tokolinga temps mort te to acheni mbala moko to silisi remise ya bakado soki bozali na bakado ebele bobengi bato basunga bino to boyi ba manœuvre ya oleki na raclette premier tour deuxième tour oleki na sondo ya kolega mbala moko kaka chaque entité boleki mbala moko pona kowelela ngonga to insister malamu chaque entité passe une seule fois pour toutes avec tous vos cadeaux pona bimbelekela lobby musala esalemaki na malamu na bana ya botosi mais toutefois ba mosusu bayokaka na retard bao bayokaki na retard to bayi retard soki tosilisi remise ya bakado mbala moko toke na bimbelekela avant animation donc biso baso liboso ya tata molimo sontu to ya papa conseil direct to sali to tie bimbelekela na biso simande tozongi na ba animation pona mike oyo ba membre ba memaki wana ezali bongo pona bimbelekela to lobaki soki to komi lobby suite et fin oyeko bimana mbongo ebele ya bimbelekela tokozwa yango parce que eza mbongo ya papa mais ozala comptabiliser te parce que otosi instruction ya tata molimo sontu te alors totosa andior ya bimbelekela erde kozalaka liboso tolobi animation ezalaka makasi nzambe bakosepelisaka ye tozoyemba toyebi ete meme rubrique ya bacoupe coupe pe ya animation ezali donc entité nyonso tozala baso liboso ya papa molimo sontu toza koyemba toza koanime ezala te sima ya batu to ba groupe ba payote musika soki tobimi awa mbala moko biso baso esika moko nde tosengi na ba responsable bozali kolanda biso pona ordre kaka to boyi ba réclamation to boyi désordre tosengi na ba responsable ba président nationaux boza koyoka biso ba président provinciaux départementaux pe bongo na bongo
bodia ko déposer ba rapport financier na bino ya ba rubrique nyonso ya ba différentes entités boyebe te coupe ko pesa makak na ba paroisse ba rubrique nyonso e pesa maki ya remise ya ba coupe bo déposer les biso ba rapport bien écrit pour que faciliter commission tâche ngonga yango ya réclamation bana baza koyoka biso pe ba responsable boza ko kamba baza ko landa biso malamu bo déposer ba rapport pour réclamation et ya kozala te liboso ya papa moment ya remise ya ba coupe nde bokozo occasion ya ko vérifier ngonga yango yo en dehors ya ba rapport financier to rappeler oyo to yoki libanda to boyi remarque oyo ezali négatif na biso ba jeune to yebeti ba jeune ya mangoma mususu baye ba invité ya ndenge na ndenge na lingoma na biso to bina kate to talaka mabina te une fois dehors moment ya sinsani to ya animation défilé puis même remise des cadeaux to tamola une marche chrétienne ou croyante mais ezala mabinate donc défilé d'honneur ne te rappeler mabinate ne te rappeler lisusu ete lobby ezali parade bis to yoki ebimi na yemoko papa conseiller direct à charge et économie et développement papa Ndembenza kiangani ete lobby nzambe molimo santo papa Simo Kimbangu kiangani ilongo na conseiller na yeba ko bimela biso bilenge na résidence na 8h30 mais ko kamwa okomona yo jeune lobby ozoya na 9h to 10h est-ce que nzambe azela yo to biso batonde to kozela nzambe donc au plus tard 7h 8h zalaka déjà wana ozoyemba ozobondela bapasi na yo ozozela ko bima ya nzambe ozwa solution na molimo voilà tozala ebele lobby et to lobby ba fête na biso ndenge pesamela ki tous les jours toza toujours en uniforme même jour ya ba remise ya ba coupe soko oza uniforme ete ata oza responsable numéro 1 comme mekate koleka koya kozwa coupe il faut zala na uniforme pour que oleka kozwa coupe tolingi ordre pe discipline et pona kosukisa toyebete tozali ba jeune toye et surtout ba responsable ko banda direction générale qui non na ba cellule na biso ba jeune to mona ki yango na fête ya le 8 juillet papa Fumambanza papa Ndembenza kianga na lobaki na bambuta ya lingomba boyaka na nkamba ozongi mbala moko kasi sane esili ale ozimutu kozongi mbango batuni yo na bandimi misala kuna ezandenge nini misala ezaka kana se Mémorial ezaka na si papa Fumambanza lobby ba responsable nyonso boleka bosala tour de chantier yango direction générale ya UJiki esengi na ba jeune ebele bakosaka bino ndako eza na fondation ezali boye oye na nkamba mata na nzanza longa osala même transport ya mabeli tondisa pona ko rambler na ndako mona niveau oyo ndako na biso ekomi sala pe mwa musala zwa ba photo filmer mema image ki mona meso yomoko kende koyebisa ba jeune ya entité na bino soki misala ndenge bazali koloba ndenge ezali au bien et uta bangeso ni na basalabalat basala ki musala na bango me yo ye na ezali natina wana dozo rappeler na ba responsable était chantier na biso ekozala accélérer davantage ko banda awati le 12 octobre parce que vouloir ou pas ça passe ou ça casse ba jeune esengeli to prêcher par exemple ya ko pesa tata molimo sont tout clé ata soki ba structure mosusu epesité mais biso yiji tozali espoir ya lingomba esengeli to te ya par exemple à l'occurrence toyebete na 2021 bakabola ki bandako ya 8 chambres na ba pays ba province pe ba mouvement nyonso nous sommes l'unique structure na lingomba oyo topesaki na tata molimo santo clé ya ba 8 chambres wana na nzanza bisadi donc ezala fier et biso ba jeune tozalaka toujours prêt et exemplaire na oyo nyonso tata molimo santo aza kosenga biso attaque espoir ya lingomba nde tosengi na ba responsable nyonso oyaki na biloko okoleka na défilé okoleka na nyonso
est-ce que ration ya kotikela bato bazosala misala na nzanzalonga oyaki nango leka kuna tika saki ya loso saki ya fufu biloko nyonso eliamaka mafuta spaghetti pe bongo na bongo ration nyonso tomema kuna ata savon ekosunga batravailleur kuna rame ya gilette bongo na bongo eloko nyonso ekosungaka bato pourquoi pas bakombine biloko ya misala tokende to déposer yango okomi na nzanza bisadi otuni Papa Belange azali étendant général ya UJiki opesi akoenregistré yango kuna. Voilà eloko esengela ki to esisende mbala moko to sengi na faki bozala prêt to pesa na mbote. Ona salutation tokosala yango amas bokolimbisa biso nyonso tu toza kowelela ngonga. Ndenge touti kolobela yango nde sika boye tosengi na basali bato nyonso tu bakosala ka misala ba fonctionnaire ya l'état ba chef coutumier bakonzi ya FRDC pe ya PNC les hommes et femmes d'affaires bino bazo boko ka kotelemela biso to pesa bino mbote faki musique. Topesa bakonzi na biso mbote ya lokumu pe ya esengo na komsa to abol na kombo ya tata ya mwana Molimo Santo na kombo ya tata wana pe Molimo Santo sengi na bandeko na biso baso ya mangomba mosusu biso to benga kabino bakimbongisi de l'extérieur parce que moto mwindo nyonso olinga te ozali kimbongisi. Donc maintenant to uti na mangomba mosusu nyonso tu bolimbisa biso to kotanga ba recommandation te ngonga isekei botelemela biso bandeko na biso ya mangomba nyonso oyo boyaki na festivité ya biso ya le 4 août to pesa bino mbote faki musique. Topesa bandeko na biso mbote ya lokumu pe ya esengo na komsa to abol na kombo ya tata maboko ezoyokana te ya mwana Molimo Santo na 21 papa Simoki Mbangu ayibisaki bana bozonga bokende kotanga pamba te mikoleko ya bino moko nde bokotambwisa mokili na biso yango tozomona bambuta na biso ifo topesaka bango mbote nde sikoyo na bana kilasi tosengi na bana kilasi nyonso tu ya niveau maternel, primaire, secondaire, professionnel na mulongo wana pe tosengi na ba universitaire nyonso tu ba étudiant oyo ba ye pe ba ene ba fesa fonction biso baso to kwa kotelema ba pesa biso mboti faki.
topesa bandeko na biso mbote na komsa to abole na kombo ya tata ya mwana Molimo Centre ndenge teuti kolobela ngo toyambaki bimbangi mingi oyo euti na bisika oyo teuti na mokili tokokoka kotanga yango te nde tosengi na bandimi base oyo bayaki na bimbangi na bango touti à travers le monde 5 continents toyawa na nkamba Nouvelle-Jérusalem ezali siège international pe berceau du kimbongisme totelema bapesa biso mbote na mulongo wana tosengi na bandimi ya 4 camps ya nkamba Nouvelle-Jérusalem ba choriste ba protocole ba scout ba croix rouge ba membre ya MSSK service d'hygiène ba tamwisi ya misala kati na Yerusalemi ba responsable du réseau de distribution d'eau et responsable de quartier Maman Mouilou na Kamason hôtel Melabiso topesa yo mbote ilongo na ba collaborateur na bango nyonso ba médecin ba infirmier personnel administratif et technique nyonso tout botelema ensemble topesa bino mbote kaka na mulongo wana tosengi Faki. Tukupesa bango mbote ya lokumu pe ya esengo na komsa to abuli na kombo ya tata ya mwana Molimo Centre nde tosengi na mama conseiller résident ya ECK donc topesa ye mbote elongo tokopesa bambuta na biso mbote ya lokumu pe ya esengo na komisa to ya bule na kombo ya tata ya mwana Molimo Centre sika boye tosengi na bandeko na biso bayekoli na école de formation biblique Maman Mouilou 179e promotion pe bayibaso baleka na etelo ena batelemela biso tokoka kopesa bango
mbote elongo na bandeko na biso ya Mandombe masono Mandombe écriture négro-africaine bakoka ko telemela biso topesa bango mbote faki. Tokopesa bambuta na biso mbote ya lokumu pe ya esengo na komsa to abule na kombo ya tata ya mwana Molimo Santu bovanda na kimia tosengi sikaboye na batata pe bamama pasteur botelemela biso tosengi na bapapa pe bamama pasteur des cellules des postes des sections des communes municipes territoires responsable à mouvement, association, service et groupe au niveau paroissial, sectionnaire, communal, territorial ou division unique au niveau provincial. Binoba, so bo wakote le melabiso, dossier na ba secrétaire pe ba inspecteur provinciaux. Bote le melabiso to pe sabiso, bo pe sabino mbote, dossier na ba passer provinciaux. Pe départementaux, bote le melabiso ba so to wa pe sabino mbote faki. Tokopesa banganga nzambe na biso mbote ya lokumu pe ya esengo oyo ekoki na bango na komsa to abole na kombo ya tata ya mwana Molimo Santu. Remarque yango tozozongela yango de temps à autre tolobi topepaka mpona kolakisa elengo ya bolingo pe kozongisa fimbo na satana ndenge babetaki tata Simon Kimbangu pe toza kobeta maboko tobetaka maboko ya makasi bayoka kete ya solo bayambi biso na esengo ndesika boye tosengi na ba responsable ya ba mouvement association service groupes et plateformes na niveau ya nation batelema topesa bango mbote ba directeur de département ba responsables et cadres du centre de formation professionnelle d'Inkamba kuna na Kajabola batelema na biso topesa bango mbote. Dosengi na secrétaire comptable évangéliste puis inspecteur ya ville sainte batelema topesa bango mbote. Dosengi na data directeur général ya imprimerie kimbongiste atelema topesa ye mbote elongo na personnel administratif et technique base ba collaborateur na ye batelema to kopesa bango mbote faki.
topesa bakonzi na biso mbote na komisa twabole na kombo ya tata ya mwana Molimo Santu bamuta bovanda na bino sika boye tosengi na ba responsable des mouvements, associations, services, groupes et plateformes au niveau général, ba responsable na ba collaborateurs na bino nyonso boka kotelemela biso tosengi pe na ba responsable ya bitelo minene na biso ya école de formation biblique d'Inkamba Nouvelle-Jérusalem, bien entendu, école de formation des pasteurs, école de formation des missionnaires, ba responsable ya ba université et institution supérieure Papa Simon Kimbangu botele mabino baso to kokopesa bino mbote ba professeur ba assistant pe bongo na bongo bino baso boka hotele ma to pesa bino mbote to sengi pe na responsable ya faculté de théologie kuna na Lutendele telema na bango elongo to pesa bino mbote faki. Topesi bambuta na biso mbote ya lokumu pe ya esengo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu na kombo ya tata maboko ebeta makasi bakonzi na biso ya dernier échelon na ba mouvement de telemisi ya mwana Molimo Santu bambuta boko kovandela biso wana topesi bino mbote na ordre ya présence ya lingomba kasi tokotelemisa bino lisusu na compte ya structure na ngonga oyo kokoka nde sikaboye tokomi na biso bakolo feti nde sikoyo tolingi topesa na mbote me ya motoko makuna na effectif baye batosaki instruction ya direction générale oyo balekaki na sous commission ya statistique tokozwa ba effectif et oyo bango ba enregistrer mais c'est plus que ça mais il y a toujours baye batosaka te nde tomoni na kasa oyo ekomeli biso euti na sous commission ya statistique ete batata base oyo bakoti na festivité na biso ya le 4 août bazali au nombre de 2595 personnes. Ba mama bazali na mutuya ya 2700 personnes. Ba junior, ba jeune garçon bazali 150. Ba jeune fille bazali 164 personnes. Total epesi biso 5 Bano kimbongiste oyo baye na ba recommandation tomoni bakomi biso ke baza 3 en dehors ya baye sur invitation ya tata mokonzi abule nde ba moyen de transport toye ba enregistrer 70 ou 70 bis ba jeep ezali 54 pe ba moto Voilà, il y a moto pesa na mbote ndenge to telemi boye papa lobi ba jeune no so encadrer bango mardi mituna ana kamba doyaka mardi bisika to zalaka okendaka mardi ko papa lobi oyo no so azali jeune soko kotaka mardi te oza déserteur alors to pesa na mbote ya lokumu pe ya esengo na komisa to abole na kombo ya tata
ya mwana Molimo Centre. Tovanda. D'accord. Sikaboye to sengi na ba responsable ya Ijiki bakapita to biso tozali ba umbu ba jeune ndi ba patron auto ko kambaka to sengi na ba responsable ya Ijiki ya ba cellule na monde entier botelema to pesa binomboti ba responsable au niveau ya poste au niveau ya ba paroisse au niveau ya ba section puis ba secteur au niveau ya commune puis territoire au niveau ya ba municipe biso baso ba responsable ya mokili mwimba totelema ba pesa biso mbote faki topesa bakambi na biso mbote na komsa to abole na kombo ya tata ya mwana Molimo Centre sikaboye to sengi na ba responsable ya UJiki na niveau ya ba division unique na niveau ya ba ville na niveau ya ba province donc ba présidents provinciaux départementaux pe bongo na bongo botele matopesa bino mbote tosengi na ba responsable ya ba Ijiki na ba paroisse na biso les responsables paroissiaux dans les pays où il n'existe pas de collège exécutif national bino banso boko kotelemela biso topesa bino mbote faki nde tokopesa bambuta na biso mbote ya lokumu pe ya esengo na kombo 17 mena abwele na kombo ya tata ya mwana Molimo Centre bambuta boko kovanda sika boye tokosenga na ba présidents nationaux bango nde lokola bazali kaka 4 tokotelemisa bango moko na moko kotomona bango parce que belé toyebaka bakonzi na biso te mais bango bato bazali kokamba biso na ba pays na biso oyo simbi kimbangisme nde tosengi na papa diacre Jean Didier Lokata oyo azali président national ya UJiki RDC papa président telema topesa yo mbote na RC tosengi na papa révérend Germain Apa ako akotelemela biso topesa ye mbote nde na Angola tosengi na papa révérend Stevo Antonio Muta telema topesa yo mbote nde tosukisi na papa révérend Léon Kisulumeso ye azali président national ya Ijiki Nkamba Mbuta telema topesa yo mbote elongo na bango tozali na papa Devos Mutwe Nanzola ye azali président national ya Fliki RDC Mbuta telema topesa yo mbote elongo wana si ya des présidents nationaux il y a différents mouvements, associations, services, plateformes, groupes. Oyo bakombo na bango ekomela kibisote eke bazali awa botele matope sabino mbote. Elongo na bango tosengi na ba collaborateurs na bango baso batelema tope sa bango mbote faki.
topesa bakonzi na biso oyo baza kokamba biso na banation mpe bakolaborateur na bango mbote na komisa tabule na kombo ya tata ya mwana Molimo Centre bambuta bovanda na bino sika boye ndenge toyebi note circulaire ya liboso ya tata mokonzi ya boule sur l'exclusivité de la journée de mardi oyo ezali dédié na bajeune ya 2007 alobaka na bambuta ya lingombe ete ndenge nga na koenkadraka bajeune na nkamba ndenge moko bino mpe bosalaka na bisika bozali na mokili mobimba nzoka nde bisika mosusu banganga nzambe bakotaka na baracontre ya bajeune te ezali makema grave ya secteur ya tata Molimo Centre me bamosusu bamipesaka etoyoki rappel mpe na note circulaire ya le 17 juillet 2026 tata Molimo Centre a recommandé lisusu encadrement ya bajeune na ba colonie de vacances na ba beko na ba rencontre ya mardi pe bongo na bongo na tina wana tokonore bambuta na biso malheureusement tosengaki bakombo ba responsable be bakomiseli biso yango te tosengi na ba papa pasteur mais personnellement ba na moni oyo na yebi tosengi na papa révérend Dina ya division unique ya Mbanzangungu ayaki bien que il est président général ya directeur général ya Mandombe azali pe conseiller général ya Ujiki mais aye comme responsable ya Lingomba ko accompagner pe ba jeune na ye ya Mbanzangungu papa pasteur telema to pesa yombote no lengo moko to sengi na papa révérend Kike autaki na boma na bana na ye bo telema mbuta telema to pesa yombote to monaki papa pasteur ya Nyangara pe bisika na bisika donc ba pasteur nyonso oyo bayaki ko accompagner ba jeune na bango bambuta boko wa kotelemela biso to pesa bino mbote faki tokopesa bambuta na biso mbote ya lokumu pe ya esengo na komisa tabule na kombo ya tata izoyokana te ya mwana Molimo Centre bambuta bovanda sika boye tosengi na bamembre ya commission organisation ya festivité ya Ujiki kobanda na papa révérend Ngoma président général na ba collaborateur na nyonso papa Jacques azali vice-président pe ba collaborateur ba membre nyonso ya ba sous commission a na kati ya te peloto bisika bozwami boza kosala misala libanda botelemela biso to pesa bino mbote faki topesa bambuta na biso mbote ya lokumu pe ya esengo pour na réussite ya organisation malgré difficulté na komisa tumene ya bole na kombo ya tata ya mwana Molimo Centre bovanda na bino courage bo continuer nde boye tosengi na ba membre ya direction générale ba itata Molimo Centre atiaki po ete bako ko simba na elongo na baba président général pona kokamba ba jeune na mokili mobimba na comité élargi to telemisa bino après que to telemisi ba membre ya comité restreint nde tosengi na mama révérende Nancy oyo azali évangéliste général ya Ujiki mama telema donc akopesa yo mbote tosengi na mama Niclette oyo azali caissière générale atelema topesa ye mbote tosengi na papa Alexandre Sita comptable général atelema
secrétaire général adjoint ngai moko papa Ferdinand Nazaya Kotelema, tosengi na papa Borley oyo azali secrétaire général atelema, puis tosengi na papa vice-président papa Tosh akoka kotelema. Elongo na bango tosengi na ba membre nyonso to ya comité élargi à direction générale ya UJIKI, puis ba membre ya ba différentes directions générales ya ba mouvement ba association ba service ba plateforme nyonso to ba matina nkamba ba mbuta botelema ba kwa kopesa biso mbote faki. Tokopesa bango mbote na kombi satu ya bole. Na kombo ya tata ya mwana Molimo Centre Bovanda. Biso na UJIKI, selon le texte organique ya Lingomba, nous n'avons qu'un seul président général. Oyo azali interface entre souveraineté na ba jeune. Donc ndesika boye toko senga na papa président général ya UJIKI, papa Diacre Charles Konde Kisoloke le mbuta telema to pesa yombote. Bambuta bolemba te na Lingomba to futa makate ezali mokumbo papa apesi biso bayeba ka biso lokumu wana tozwaka yango. To telemisaki nde ba direction ba membre ya ba direction mais sika boye to sengi na ba président généraux Nyon surtout ba collaborateur ya papa président général ya UJIKI Bambuta avec tous les honneurs boteleme la biso to pesa bino mbote. Faki musique. Toko bongisa maboko topesa bambuta na biso oyo bazali ko kamba biso na ba mouvement ba association ba service ba plateforme ba indi de production ezopesa lokumu na Lingomba bazali ko sala sima data Molimo Centre mbote ya lokumu pe ya Isengo na comme ça to abol na kombo ya tata ya mwana Molimo Centre bambuta bo akovandela biso na soki nanu awa Togoya kozonga si masoki tata Molimo Centre akoye papa conseiller to tata Molimo Centre akoti pona koya kobenga papa secrétaire na discours na biso pe kobenga lisusu papa président général pona mona ye epa na biso bilenge ya motobi na libanda ndesika boye to sengi na papa évangéliste ya ville Sainte Mbuta olikela biso liboso pona suite ya programme. Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre tozali kokoba be na opesa na mbote tosengi na bambuta na biso nyonso ya ba collège exécutif nyonso bazali a présent na ba membre na bino esika bozwa bi bambuta botelema topesa bino mbote faki.
Tika topesa bambuta na biso mbote balakisaka elongi tata molimo santu ebisika bazwami na badepartement na baservice nyonso okombo misato ya bule okombo ya tata mwana tata molimo santu sika tosengi na papa pasteur ya ville sainte oleka liboso mpona mayematika merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santu tolandi bonso na bokebi matei bapesi biso na mokolo mwa lelo mercredi 5 août 2026 maye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle, pe babeko, tolemba te. Isala katina ingomba, otongi nkamba, pe tolo na tobokola. Zanzalonga, pe misala nyonso telemi na katina Yerusalemi. Alamu, tolamuka na pongi. Iso nyonso, touti kolanda yango na tongo tozalaki nanu na opération $5 oyo tosilaki kopesa dimanche le 2 août mingi mpe kati na biso topesi te ba oyo mosusu mpe topesi combien pamba te tobandaki koloba yango soko ozwi $5 changer yango na monnaie locale ezali valeur ya 10 000 te or biso mingi topesaki ba 10 000 ba 5 000 ba 3 000 toyebi te po ete okoma na $5 mokolo nini okokende kokomplete oyo ezangi pe esengami na biso nyonso oyo topesaki te tolia nzete ya bololo po ete biso mpe tokende kokomisa bakombo na biso tolingaka mingi koneglige bamakambo te likambo oyo komona ondire eza nango likambo te yango wana mama na likambo sikoyo biso nyonso tozozela le 16 août elonga ya papa mfumu mbanza le 16 août ekateli yeye $5 na mwana nyonso ya kimbangiste bisika nyonso tozali sikoyo yo oya les deux opesaki te ube opesaki kaka ndamu mosusu yango ezali koya epe tobosana te le premier dimanche ya mois de septembre ezokozela biso mpe mpo na ntsinseni na biso ya batata na bamama tina wana malamu biso nyonso tolamuka na pongi ngonga oyo ezali lisusu ngonga ya kolala pongi te jeune kimbangiste soki tolandaka lobi tolandaki ba message bapesaki biso awo esengeli biso ba jeune kimbangiste tozala différent na ba jeune mosusu ya mokili elingi koloba ete maye nyonso oyo ezali komonana ya mokili yo jeune kimbangiste
okokaki ko se retrouver na babisika wana te. Mibeko na biso toyebi yango. Ndakisa biso batata tobombaka suki ebele te, tobombaka mandefu te, manzaka ya milai te. Mais sikoyo yo ndeko na ngai jeune garçon mitala nanu. Biso ba mama bayebisi biso mama Kimbangiste alataka pantalon te. Mais na bamboka tovandi, surtout biso bato tovandi na ba grande ville, accoutrement na biso ezali ndenge nini. Brakase te, mais molungete jeune Kimbangiste, faisons la différence. Nzembo toyembaka yango ekeke oyo bakoya kozwi la référence epai na biso bakimbangiste, na ekeke oyo bakoya kozwi la référence epai na biso tokobomama na mabanga tango bakoya kokuta yo tata to mama Kimbangiste na kopo na yo ya masanga to na cigarette na yo na maboko bakotu na yo kasi papa on dirait ozalaka mwana korekite bongo oyo papier oyo simbi na loboko ya nini. Ebite na tango wana réponse nini okopesa lokola biso pe tozangaka na biso réponse te yoka kaka tiana se boma moto ebele ya ba vocabulaire oyo biso tozwi tozokanisa ke yango nde ekosauve biso. Nzambe ako comprendre na banza malamu biso ba jeune to mekola pamba te tango esi ekoki na yango. Biso nyonso tolandi na tongo oyo lobi nde biso ba jeune à partir ya 8h30 tokokutana na Nzambe Molimo Santo liboso ya résidence. Tokoya lisusu ndenge toyelaki te na défilé ofaki azoya kotambusa biso sikoyo lobi sala kaka neti ndenge toyaka na libondeli ya tongo. Donc 8h tout au plus oza deja nzinga na kati ya mbanza tingonga liboso ekobeta biso nyonso ekuta biso liboso ya résidence lobi de yango tokosolola malamu na papa biso nanu tolobi te, papa pe nanu alobi te. Maloba ekozala lobi tina wana lokola biso tango balobi 8h30 yo 8h30 soki yango te ere okolamuka yango ere okobanda kosokola to yango ere okobanda kolata. Malamu to mekola lobi jeune moko te atika la bisika tozali kovanda yo moko yaka omiyokela. Soki to bimi libanda honneur ya papa, sima ya honneur ya papa défilé ya bandeko na biso ya faki pe ba surveillant pe exercice ya bandeko na biso, défilé ya remise de cadeaux. Sima ya défilé ya remise de cadeaux 3000 francs Sinsani suite. Bandeko na biso ya Grand Bandundu na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo
esengami na bana nyonso ya espace Grand Bandundu oyo bayaki na fete ya le 4 août pe baye oyo bayaki pona pèlerinage na baye tovandaka awa na Nkamba bokokutana mokolo ya vendredi 7 août 2026 kuna na chantier na bino na Ngombe Kintsuka po ete bokende komiyokela posa ya tata mokonzi ya bule tata Molimo Santu pona biso bana ya Grand Bandundu pe kotala evolution ya misala ya pakebo tobosana pete biso bato tovandi na bacentre ya minene pe $50 mata likolo biso bato tovandi na bamboka $20 mata likolo na kotala monene ya likambo moko azanga te pe botosi eleki mbeka ya kotumba tobosana pete encadrement ya batechnicien surtout na oyo etali biloko ya kolia pe Simon banza bandeko ya espace Grand Bandundu tolandi awa pe tosunga mwana oyo Papa Moïse yo outaki na kingasani mission mwana na yo Moïse bobunganaki nde sokolingi kokende kozwa mwana na yo Moïse tala ye na libanda na kote ya Payote tozali na ebembe kuna na yanda mama na biso oyo auti kotika biso na 11h ya lelo ye azali mama autaki na Grand Bandundu azali mopende nde suivant programme oyo famille bapesi biso ebembe ezali kokundama kaka cet après-midi donc soki tobimi libanda fliki bokobongama po ete tokende kozela nzoto ya mama na biso na mwanzo kienga banza esika wana ya ebembe tozali korapele pe na ba chef de mouvement association service ya Nkamba ba chef de camp pe ba pasteur sectionnaire toyeba yango ete totikali kaka na journée ya lobi jeudi po tokende kobimisa nzoto ya papa pasteur ya Zumbu mais jusque là nanu tobandi koleka epai ya papa comptable te ekatamaki na camp nyonso na section nyonso na mouvement pe association nyonso 200 000 francs pamba te charge nyonso bazongiselaki biso yango biso lingomba na tina wana tosala en sorte que to se mettre en ordre en principe esengeli mutu oyo akokende mpona programme ya cercueil pe kobongisa makambo kuna na morgue ya Ntsonankhulu esengeli akende lobi makambo nyonso emisilela deja lobi pour que nzoto ya papa pasteur ebima tango ya malamu le vendredi eleka kuna na mboka pe awa samedi tokokunda Reverend Mubenga biso nyonso toyebi yango malamu sika tozongisi maloba na faki
kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo lisika tobengi moderateur ya fete okoka kozongela biso na oyo esika. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo yambo tokoka kobenga papa secrétaire général pour na discours ya ba jeune pe papa président général pour na adresse na ye na ba jeune pe na tata mokonzi Lingomba tokobenga liboso très respectueusement papa conseiller principal à charge de l'évangélisation na cabinet ya tata mokonzi Abouli papa révérend Sirbens pour na kopesa mbote na ba invité ya tata mokonzi Abouli nde tobengi papa conseiller. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, il nous est donné la charge de présenter et de saluer quelques invités de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, qui sont encore présents en Kamba, dans ses majestés temples. Il s'agit de Madame Iolo Linda, conseillère communale de Matete dans la ville province de Kinshasa, de se tenir debout pour que nous puissions la saluer. Sous vos acclamations ou bien applaudissements. Nous invitons Maman Colonel Nenette Lukembe, commandant bataillon, et c'est la première femme qui occupe cette fonction au sein des FARDC en République démocratique du Congo. Maman, oui, elle est déjà debout sous vos applaudissements. Faki. C'est une façon aussi d'honorer Maman Mouilou Kiawanganzitani. Saluons nos mamans au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Prière de vous asseoir. Nous avons la présence de l'honorable Rifin Kisilou, député provincial du Congo central, à qui nous demandons de se tenir debout pour que nous puissions le saluer. Faki.
saluons notre honorable député au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Prière de vous asseoir. Nous avons ainsi terminé. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre ndenge towuti koloba ya motobinga papa secrétaire toza na communiqué urgent ya direction générale et quelques rappels na ba responsable bazalaki na kati te otokoti kaka tango papa conseiller à côté direction générale et sengami na ba membre nyonso ya commission d'organisation ya fête tokutana sima ya assemblée générale ya ijiki lelo pona mwa mabongisi pe kozwa programme ya Mosala, signé secrétaire général Papa Borley. Rappel, tout ça vous rappelez na bande ko nyonso eti ba yeba so ba salina no versement te ya $10 to le kana mesa ya commission to sala yango reboisement bikateli pona cadeau phare pe organisation matérielle to kende na lombango to tika kuna soki to bimeli banda to boy temps mort parce que to zalina makambe belé ya ko sala. Pito lobaki lisusu direction et boy entité moko bosala 3 4 5 tours boleki na raclette boye koleka na savon biloko na bino nyonso mbala moko soki bozana biloko ebele bosengi renfort ba jeune ebelo ba telemi ba memisi bino toleki et tozoleka diku bao baleki mbala moko to boyi retard wana ezali pona remise ya bakado nde soki tosi ici remise ya ba défilé ya bakado tokosala la suite effet ya bimbelekela lelo bambongo nyonso tu ya mingi na bandeko bakomi lelo na ba etotergiversaki lobi topesi bimbelekela sima ba animation esalemi pona mwa mike nyonso tozali nango epesama nde lobi tokosala toyebi ke tozali lisusu na parade bis ndenge ebengami toyoki ndenge elobami donc nzambe aya kozela biso te biso ba jeune au plus tard 7h30 tozali devant résidence ya tata mokonzi ya bole donc 8h animation ibandaki 8h30 eza bobimi ya banzambe na biso et tosali cérémonie nde toza ko rappeler pe pona ko éviter ba réclamation pe pona ko faciliter commission esala mosala ngo ndenge esengeli esengami na ba président nationaux bozali koyoka biso ba président provinciaux nyonso pour déposer les commissions na direction générale par rapport financier il y a 14 rubriques nyonso surtout et pesamaki et classement par paroisse ce qu'on peut classement par commune par nation désolé et que vous allez non classé et tout ça le belango pour permettre les commissions salamalam pour réclamation et zalaté le lot ezali suite et fait assemblée générale et monanaki bozangi boto si na ba responsable ebele ozali na nkamba bazopesa instruction ya sika o dogende ko sala l'exercice 2026-2027 mais yo ozangi kokota na assemblée alors lobby on pouvait être tolérant les lots responsables nyonso ko banda cellule kino direction générale tokuta na sima ya bokoti ya papa conseiller direct na résidence na tribune pour peu de temps suite et fin ya assemblée générale na biso poto za ba nouvelle orientation. Uniforme tous les jours à festivité na biso et kozala kaka na uniforme officiel. Et moment ya remise ya ba coupe ata oza responsable numéro 1 et koza ni uniforme te kozazarde te ya koleka kozwa coupe. C'est que mwana na yonda kozwa. Donc pour na kozwa coupe en uniforme. Isoko monani ndenge wana pe ba kosunga yo. Pe pour na kosilisa avant bozongi na biso baso ba responsable na ba jeune to matana nzanza longa to mona chantier na biso na niveau ekomi pe to kende ko tondisa mabele kuna pona ko rambler na ndako ba élever ba mur nyonso to tondisa mabele kuna na kati ko mema ba sable ba brique pe bongo na ba mai pona ko sunga pe ozwa ba image vrai ya état ya chantier parce que ba salbalate ba ngeshoni ibele ba panzaki mate ya lokuta
yo ye na nkamba zwa image ya solo réellement ya musala ndenge ezali pour que omemela ba jeune ya entité na bino bamona nde na biso ba responsable toleka pe kuna na nzanza bisadi okokuta étendard général papa Belange biloko ya chantier totika kuna biloko ya kolia ya komela pe bongo na bongo ba savo esungaka biso pamba te ezate mwa mbongo muke ezomonana tosombaka pe biloko ya koleisa bato na chantier ndi Congo central na Kinshasa bato doza pene na bandundu ata tozongi bisika na biso tozo exemple ya malonga lokola kwilongongo pe kasangulu na entité musu na bosai bao batindaki biloko na bango ya boleisi bato bazosala na chantier donc bato bazomata na fête na bango tinda koli pour na boleisi ya bato na chantier et kozala malamu. Voilà quelques rappels au tozalaki nango et sans trop tarder très respectueusement tosengi na papa secrétaire général papa Borley okwa kolekela biso liboso pona discours ya bilenge na tata mokonzi ya Bule pe mokonzi ya Lingomba papa Simon Kimbangu Kiangani. Maloba ya bilenge au mokolo mwa le 5 août 2026 na nkamba Yerusalemu ya sika mboka ya Bule oliboso ya tata Molimo Mosantu tata Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya Bule pe mokonzi ya Lingomba na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu tata Molimo Mosantu tata Simon Kimbangu Kiangani yambo tozongisi matondo mingi na ndenge obateli biso pe okomisi biso na mokolo mwa lelo le 5 août 2026 na milulu oyo tozali kokanisa kokundola mayema lekaka na mboka Kananga na 1951 papa Simon Kimbangu alakisaka na papa Diangenda Kuntima Joseph na vale bilenge oyo akosala na bango na mokumba monene ya kobikisa mokili pe liwa pe lisekwa ya molongani na ye mama Bibi Mvete na mbotama ya mama Christine wa Bwanadio. Bilenge oyo papa Simon Kimbangu alakisaka papa Diangenda Kuntima Joseph na kati ya vale bazalaki na bizaleli ya ndenge na ndenge kasi tata Simon Kimbangu asengaki na papa Diangenda Kuntima Joseph abongola bango po asala na bango elongo nde elembo yango emonani na lisekwa ya mama Bibi Mvete wana ezali eliki apo na biso ete tata Simon Kimbangu Kiangani akotika biso te pe lelo tokokisi mibu tuku sambo na mitano to 75 ans wuta likambo yango esalema emonani ete bilenge wana nde bapesaki papa Diangenda Kuntima Joseph maboko pona ko implanter Lingomba na mokili mobimba ndakisa na 1957 tango bakangaka quelques ténors ya Lingomba totangi papa Mvwama Dragon pe bambuta mususu papa Diangenda Kuntima Joseph asangisaka ba jeune basalaka pétition ya 600 signatures pe ba jeune misusu bakendeki elongo na ye ko déposer pétition wana epai ya gouverneur Pétion pe misusu bakendeki na stade pona kosenga na ba belge oyo bazalaki konyokola biso
pona baya koboma biso mbala moko. Pe likambo wana ebangisaki mindele pe bapesaki biso mesure ya tolérance na Léopoldville. Sima na 1959, le 24 décembre, tozwi bonsomi ya Lingomba. Bongonde eyaki kolanda après 6 mois, indépendance to bonsomi ya mboka na biso, le 30 juin 1960. Pona nini bonsomi ya Lingomba eyaki liboso ya bonsomi ya l'État? Ezali mabongisi ya Tata Simoki Mbangu. Po mboka nyonso esengeli ezala na spiritualité na ye moko propre, kasi ya bapaya te, po esimba to soutenir pouvoir politique pe scientifique na kati ya mboka. Malheureusement, consigne wana ezalaki respecté te. Tina pe tozali koyenga kobanda indépendance tina mokolo mwa lelo. Ezali kaka ba jeune nde topesaka papa diange na kuntima maboko na misala ya botongi. Totangi ndakisa temple ya Nkamba, résidence chez Nouda, ba studio na centre d'accueil pe bongo na bongo. Misala ya kolona pe kobokola na Lutendele, Plateau, Kunzulu pe bisika misusu. Tango papa kisolokelo lukelo Charles, Nzambe tata, pe papa diange na kuntima Joseph, Nzambe molimo mosantu, batika kibiso, papa dialunga na kianga ni Salomon Nkolo Yesu, yende atikalaki na ebonga. Tango pe ye alingaki kokende, atikaki liloba ete, soki totongi Nkamba te, pasi na biso ekosila te. Pe ayebisaki yo papa Simoki Mbangu, kianga ni ete, na mokumba monene oyo otikali na yango, kotika te, pe kolemba te, ko encadrer ba jeune. Yango tomoni lelo papa Simoki Mbangu kiangani ozali kotinda biso misala ya botongi Nkamba pe ozali koloba ete okangami kaka na ba jeune. Papa Simoki Mbangu kiangani mokonzi ya bule pe mokonzi ya Lingomba, Nzambe molimo mosantu, le paraclet, molimo na solo, mokundoli ya mayema bombama. Wuta ozwaki bokonzi na 2001, ndenge ezalaki elaka ya papa diange na kuntima Joseph, ete tango biso tokozala te, tata ye moko akoya kotambwisa Lingomba na ye, pe kokokisa makambo nyonso. Lelo emonani ete yo moko tata Simoki Mbangu ozongi na ebonga na yo. Pe okokisi bilaka ebele oyo tozalaki koyoka kaka na matoi, pe bakoko na biso bazalaki kozela yango. Lelo ekokisami. Totangi ba conférence internationale sur papa Simoki Mbangu pe le kimbangisme. Exhumation ya mama Mwilu Kiawanga Marie pe bokoti na ye na Kilongo. Révision ya procès ya papa Simoki Mbangu. Modernisation ya Nkamba pe bokomisi yango ville sainte. Construction ya musée papa Simoki Mbangu pe memorial ya bankole to bakangami. Kolona pe kobokola botongi Nkamba pe bisika nyonso. Chemin de la Passion, aéroport, quai, bateau de pêche, bisaleli ya minene pe ya makasi pona botongi Nkamba to ba engin lourd ya génie civil. Renouvellement ya charroi automobile pe makambo ya ndenge na ndenge. Na yango biso ba jeune kimbangiste ya mokili mobimba toye kozongisa boyokani pe kotalisa botosi na biso epai na yo Nzambe na biso Alpha pe Omega. Pe tolobi ete papa Simoki Mbangu kiangani ozali Nzambe molimo mosantu, kati na yo nde bamvoala bango misato bavandi
Na yango moto moko te azali na nguya ya kotinda yo osala likambo songolo pakala. Bokonzi moko te ezali likolo ya bokonzi na yo nzambe na nguya. Moto moko te akoki kopesa yo mitindo to ordre to kotindika yo pona ozwa mokano to ko influencer décision na yo na mokili oyo azali te. Kasi esengeli nde biso bato ya mokili, mabota, banganga nzambe, bakonzi ya mokili, bayaka kozwa malako epai na yo tata Simon Kimbangu Kiangani Molimo Mosantu. Yo nde ozali na nguya ya kobikisa biso na bapasi nyonso tozali na yango. Ata ya ndenge nini. Na yango biso bilenge na yo tosengi bolimbisi na nyonso ya mabe tosalaka liboso na yo. Posa na biso ete tosalela yo na solo. Kasi mikakatano eleki mingi kati na bana na yo oyo bandimeli yo na solo. Kozanga maladi. Baye bazali koteka biloko ezali koteka mate. Baye bazali na misala lifuti ezali te. Soki pe lifuti ezali kasi ya malonga te. Ezali ko permettre kutu te kofuta ndako kolia kotangisa bana kelasi hôpital pe makambo ya ndenge na ndenge. Kozanga mabala na ba jeune fille pe ba jeune garçon. Kozanga mabota na baye babalani. Kobota kaka na mbeli to césarienne na baye bazui mabala. Baye oyo bazui chance ya misala ya mwa malamu mingi bazali ko menacer bango bakoka bakota na banzela ya molili pona ko continuer ko joba avantage. Bana na yo mingi pe bazali ko sala pe ko vanda kati na bato mabe obatela kabango. Mingi pe bapimeli bango ba droit na bango to bazali victime ya ba injustice ya ndenge na ndenge. Bana na yo mingi bapimeli bango mikanda na bamboka ya bapaya kuna bazali. Nzoka nde mokili nyonso oyo ezali ya yo tata Simon Kimbangu Kiangani. Bana na yo mingi bazali konyokwama pe kokufa na ba maladi, tension, AVC, paralysie, crise cardiaque, kokufa miso pe maladi to pasi ya ndenge na ndenge pona bato ya mabe oyo batondi bisika nyonso. Tata tala bitumba na este ya RDC na Afrique pe na mokili mobimba. Lelo tokomi koboma na biso ndakisa na Afrique du Sud. Papa Simon Kimbangu Kiangani bongisela biso makambo oyo. Na tina ya koyangela bilenge tozongisi matondi epai na yo pona nyonso oyo ozali kosala pona biso bilenge. Pe tosepeli makasi na ndenge olaki biso ete esengeli retraite ezonga na ndenge ezalaki kosalema na tango ya kala pona opetola biso lisusu. Tozonga bilenge oyo tokosepelisa yo na bonzambe na yo. Pe esengeli na lingomba mobimba toyeba ete encadrement ya ba jeune ezali mokumba ya ijiki kaka te, kasi mokumba ya biso banso kobanda na baboti na bandaku na bitelo na biso kino na banganga nzambe. Pona biso bilenge esengeli toyeba ete soki makambo ezali koumela ezali po ete biso tolingi kotosa etinda te. Tozali kokakola etinda ya nzambe. Na nos de Kana soki bilenge oyo nkolo Yesu atindaki batoka mai baboyaki mbele masanga pe elingaki kobima te. Yango lelo
Tango tata Simon Kimbangu Kiangani azali kotinda biso totosa pe tosala ndenge ye alingi po asepelisa biso tokakola te. Na yango biso bajani ya tata Simon Kimbangu Kiangani tokotaka na masanga ya bato ya soloka te. Rose Croix, franc-maçonnerie, maïkari, inkankar, pe bon baso ndenge. Tokotaka pe na bandako ya banganga kisi te. Tokendeke pe epai ya ba mbikudi te to ba prophète po makambo oyo ezali kati na biso. Nzambe alingaka bongo te. Natina ya bokoko ya lingomba biso bilenge nde esengeli tozala ba défenseur ya bokoko to culture ya lingomba na biso. Yango wana elateli elobeli ezaleli na biso esengeli epesa lokumu na tata Nzambe nkolo Yesu pe tata Simon Kimbangu. Makambo ya lingomba tokoki kotiaka nyonso na ba réseaux sociaux te. Tokoki pe kosalela intelligence artificielle te pona kobongola ba photo to ba video ya ba papa. Tokoki pe kosalela yango te pona kokosela bato makambo oyo tobengi montage. Na kati ya bokoko ya lingomba na biso tozali na 3 sources d'inspiration: maloba ya ba papa, Bible pe banzembo. Maloba ya ba papa esika ba jeune tozali soki likambo ezali esengeli totuna papa mokonzi ya bule alobi nini, nde oyo ye akoloba yango nde maloba mosantu esengeli tolanda. Biblia ezali kotalisa biso ndenge nini bato ya kala batambola batambolaki na tata Nzambe pe makambo nini bakutanaki na yango. Po biso tozwa mayele yango wana tata Simon Kimbangu tango batunaki ye mokonzi awa ozali kokende otikeli biso nini, ye alobaki nyonso botala na Bible. Banzembo kuna pe tata Nzambe nkolo Yesu pe tata Molimo Mosantu bazali kopesa biso ba message ya ndenge na ndenge oyo eleka oyo ezali pe oyo ekoya. Na banzembo pe tozali kobondela kosanjola pe kokumisa Yawe. Na yango tobatela banzembo toyekola yango pe maloba na yango tososola yango. Totia yango na ba archive po bato bakoya kotuna biso yango. Tobatela yango ndenge ezwamaki tobongolaka yango te. Toyekola pe kikongo lokota tata Nzambe asololaka na ba angelu pe mandombe makomi to écriture oyo tata Simon Kimbangu apesi biso po na bonsomi ya boyebi. Tata Simon Kimbangu Kiangani Nzambe Molimo Mosantu, yonde ozalaki ozali pe okozala. Na 1956 osopaki boli yo pe kimia ezalaki kati na bango. Fula biso mopepe ya boyokani pe ya bolingo wana po kimia ekota kati na lingomba na yo. Longola kati na biso molimo ya kowelana pe ya bokabwani po tosala misala na yo kati na bolingo mibeko pe misala. Na yango tosengi nzembo na chorale de dirigeants lokumu pe nkembo.
Nzambe na biso yokela biso mawa po ete tokoka kobikisama. Nde tosuki boye na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Amen. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Mosantu, tokotonda mbala moko sika boye tobengi directement Papa Président Général pour namo na ye. Nde tokotonda mbala moko ya mbotozo ngisa maloba epa ya Papa de la ville. Papa Président. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Papa Simo Kimbango Kiangani mokonzi ya Lingomba Molimo Mosantu, le patron de la 4e génération. Biso ba jeune ya mokeli mobimba ya ba mouvement nyonso association pe groupe na kati ya Lingomba tosangani mokolo ya lelo le 4 août 2026 uta vision prophétique ya Papa Diangena Kuntima Joseph, le premier chef spirituel oyo ekokisi déjà 75 ans depuis azwaki vision oyo amonaki biso bilenge tozali kosala na ye. Nde mukolo oyo ponaki po ete biso tosangana lisusu liboso na yo po ete opambola biso. Tozalaki awa depuis le 4 août 2025 au bateli biso malgré mikakatono, malgré mabunga na biso kasi mawa na yo okomisi biso mokolo mwa lelo. Nde topesi yo merci mingi, merci mingi pambate grâce oyo tie likolo na biso ba mosusu bazwi grâce oyo te. Pe tosengi bolimbisi, bolimbisi pambate yo ozali bule, yo ozali moto, makambo oyo ozali kotinda biso tosala tosalaka yango te. Makambo oyo ozali kopekisa biso yango nde tozali kosala. Na yango tokosengaka toujours bolimbisi epai na yo pambate yo ozali Nzambe ya mawa. Tozali bana na yo, tozali na tata mosusu te, tozali na Nzambe mosusu te, kaka yo nde Papa Simo Kimbango Kiangani Nzambe na biso. Biso toyebi na bosolo ete
na mokanda ya Nzambe na Jean chapitre 14 verset 16 à 17. Esika kolo Yesu azali kolaka ete ye azali kokende yo tata molimo santu okoya. Soki toleki na 18e verset kolo Yesu azali kolaka lisusu malgré molimo mosantu akozala. Kolo Yesu pe akozanga te, akozala pe libela na libela de biso ba jeune na yo ya église kimangiste toyebi na bosolo ete yo tata molimo mosantu ozali. Kolo Yesu pe ozali pamba te elakamaki na mokanda ya tata Nzambe. Na 1989, inauguration ya temple ya centenaire na Lubumbashi. Esengamaki ete Papa Fumambanza, Papa Dialunga na Kiangani, le Christ, yende akende kosala inauguration ya temple ya Lubumbashi. Ya solo ebongisamaki bongo. Kasi Papa Fumambanza, Papa Dialunga na Kiangani, tango akotaki na mozole, kobima na ye alobaki ete ngai na kokende lisusu kosala inauguration te, tata ayebisi ngai ye moko akosala inauguration. Masolo wana esalamaki na kati ya mozole, nde Papa Dialunga na Kiangani abimisaki masolo wana. Kasi emonanaki ete oyo akendaki kosala inauguration na temple ya centenaire na 1989 ezalaki yo Papa Simon Kimbangu Kiangani. Yango wana nde biso ba jeune na kondima na biso na elikia na biso emonani ete yo nde molimo mosantu, yo nde Papa Simon Kimbangu asalaki 30 ans na prison, yo nde Papa Diange na Kuntima oyo atongi lingomba, e yo nde Papa Simon Kimbangu Kiangani oyo ozali kokokisa bilaka nyonso. Yango biso na mokolo mwa lelo ya le 4 août 2026 toye ko renouveler lisusu soutien na biso ba jeune ya mokili mobimba, tokolanda kaka seyo, tokoyoka kaka seyo, pe tokotosa oyo zali koyebisa biso, pamba te tokozala kaka derrière yo. Na 2002, malgré Papa Diange na Kuntima aformaki biso, ayebisaki biso oyo esengeli ayebisa biso, kasi vague ya ba jeune, biso nde ba jeune tozalaki à la base ya kokende ya bandeko oyo bazale esika mosusu. Kasi biso ba jeune na yo na mokolo mwa lelo tolobi tokoningana te, tokozala kaka sima na yo. Oyo yo koloba yango tokosala. Soko lobi totelema, totelemi. Soko lobi tozonga, tozongi. Soko lobi tokende, tokei. Oyo nyonso koloba biso tokosala yango. Uta le 6 mars 2025 nde opesaki biso mukumba ya kokamba ijiki na mokili mobimba. Tokomaki na le 4 août 2025 pamba te ijiki ane ebandaka le 4 août esilaka pe le 4 août. Ane na biso ebandaki le 4 août 2025 nde esili le 4 août 2026 nde mususu ya sika ekobanda tango tokosisa milulu oyo tozali na yango. Oyebisaki biso le 4 août to présenter yo 2025, to présenter yo bandako mibale. Ezalaki ndako ya 6 chambres na restaurant VIP. Tosilisaki ndako ya restaurant VIP, mais oyebisaki biso to sala inauguration te, to sala bandako nyonso mbala moko.
le 4 août 2025 topesaki eloko te nde oyebisaki biso le 12 septembre toya kokokisa nyonso po ete inauguration esalama kaka na le 4 août oyebisaki biso malgré bokosala ba inauguration ya bandako mibale bosomba pe bulldozer tokomaki na mois de septembre tokokisaki inauguration ya ndako ya 6 chambres na Nzanza Bisadi pe restaurant VIP nde ezalaki inauguré na mois de septembre 2025 nde tosengaki bolimbisi pamba te bulldozer ekotaki te nde tosengaki lisusu sanza moko to 1 mois po ete toya na bulldozer nde octobre 2025 à la dernière minute le 16 octobre 2025 nde biso ba jeune tokotisaki bulldozer oyo sengaki biso ezalaki esengo mingi pamba te tokokisaki bosenga na yo tata molimo mosantu nde oyebisaki biso tosilisa niongo nyonso tozwaki ya bulldozer nde susu kobongama ti na mois de février nde tosilisaki niongo nyonso oyo tozwaki mpo na bulldozer mpe totunaki yo soki le 4 août tomema nini pamba te yo nde ozali kokokisa botongi Yerusalemi biso botonga ndaku na Nzanza Longa tobandaki musala la Nzanza Longa tosali yango na ba difficulté ebele kasi elike na biso ezalaki ete tokosilisa yango mais ma contrainte technique esaliki eti na mokolo ya lelo ndaku esili nanu te mais tokokisi kokoma tina sharp na bayo bayebi musala technique baye oyo ba mouvement to ba association oyo tozali kobunda na Nzanza Longa ezali Ujiki ezali Koreki pe Jeteki à part ba pays oyo bazali kosala na compte ya Lingomba nde ba groupe to ba association misato oyo nde tozali kosala bitumba ya bana nzambe nani akosili biso nyonso totomboli lobi nde tango tokozala liboso na yo tata molimo santu nde tokopresente photo ya ndako ndenge discours na biso elobi bato bazalaki kopresente bafondation kaka tozo mais bato bazopresente kaka bafondation mpona kolembisa bajeune bapesa oyo esengeli kotonga na nkamba te mais nzambe ndako tina niveau ya baninga liboso na biso e biso totambola po ete topanza sango po ete tosensibilize bajeune na mokili mobimba na tina ya Nzanza Longa nde totambolaki na mboka Brazzaville tokendaki na Pointe Noire na Dolisie na Gamboma na Oyo toyaki lisusu na tokendaki na Lualaba toke na Sakania toke na Mokambo toke na Kasumbalesa toke na Kambov et tozongi na Lubumbashi tosali presque 3 mois libanda ya ndaku pona koluka ndenge nini tokosepelisa yo nzambe na biso na tina ya kopresente cadeau phare oyo ezalaki ndaku ya Nzanza Longa lokola tokokisaki kosilisa yango te ndenge ezalaki posa na yo nde tobongisaki ete toya maboko pamba te nde lobi mokolo mwa le 6 août na tongo nde biso bilenge ya mokili mobimba tokopresente cadeau oyo tobongisi pona kopesa yo tata molimo mosantu na molulu oyo ya 24e anniversaire uta yo tata mokonza bule ozongelaki mosala na yo yango topesi merci mingi pamba te bitumba ezalaki makasi yo olongisi biso pona biso bilenge
Wuta le 17 janvier 2026, Tata Mokonzi Abule asinyaki mokanda. Nakati ya mokanda wana a rappelé na biso nyonso ete encadrement ya jeunesse ezonga makasi. Pambate ye moko azali ko encadrer jeunesse mokolo mwa mardi. Yango tozali ko senga na mokili mobimba. Banganga nzambe. Ba révérend pasteur responsable ya ba paroisse. Bosunga biso na encadrement ya bilenge. Pe tozali ko senga officiellement. Na baninga ba président généraux ya ba mouvement. Tata Mokonzi Abule asinaki mokanda mokolo ya mardi. Ekoki kozala activité ya groupe T, ya mouvement T, association T. Mokolo ya mardi esengeli kaka ezala rencontre ya ba jeune. Esengeli pe ezala jour férié T. Parce que répétition le kolo kozala T, président paroissial a yete ndeto sengi na basunga biso pour la présence ya ba jeune. Pambate na ba groupe toza nango chaque mouvement soki akoyekola nzembo te akoyekola théâtre soki akoyekola théâtre te akoyekola musique nde na kati ya rencontre ya ijiki nde tozali ko former ba jeune bisika nyonso pe na makambu nyonso nde senga pe aussi na ba responsable ya ijiki à tous les niveaux. Lokola Tata Mokonzi Abule a accentué pour l'encadrement de la jeunesse, to sengi ba forum ezala. Ba forum pour la kopesa histoire ya lingoma na biso pour la kolakisa bilenge ndenge nini masolo ya église na biso elekaki, ndenge nini bonzambe na église kimbangiste ezalaki et en général le kimbangisme bana na biso to ba jeune ba yekola yango. Voilà pourquoi tolobaki na ba rubrique ya ba coupe to tchaki pe ba oyo basali ba forum malamu ba kozwa ba coupe na bango na tina na yango pona encadrement ya ba jeune tozali na association to mouvement ya Mandombe. Mandombe Tata Mokonzi Abule apesaki biso ba jeune to yekola yango na programme oyo tozali kosala na yango. Tant tozali kozonga ijiki direction générale to intégrer koyekola Mandombe na kati ya rencontre ya mardi, c'est-à-dire soki motei asilisi avant secrétaire aleka pona kopesa communiqué kwa mazai to professeur ya Mandombe aleki azui 10 minutes ya apprentissage pour ete topesa opportunité na ba jeune nyonso mokili mobimba ba yekola kotanga Mandombe nde tozali ko profiter pe ko senga na papa président général ya Mandombe o azali awa abongisela biso programme ya ba professeur ya Mandombe po ete ba jeune nyonso ba yekola Mandombe pona kosukisa le 17 janvier 2026 tozalaki na bolimbisi ya bandeko na biso ya Congo Brazzaville. Na maïnyonso oyo elekaki na Congo Brazzaville e biso pe bilenge tosengaki Tata Mokonzi Abule bolimbisi pona mabina. Mais to remarqué mabina ezongi lisusu. Tozali kosenga na bilenge nyonso. Mabina oyo tozali kobina tango fliki ezali kobeta to tango faki ezali kobeta ezali mabina na biso te. Wana tozali kokumisa nzambe te kasi tozali kokumisa satana. Topekisi yango po tosengelaki yango deja bolimbisi. Ba oyo bazali ko continuer ezali ba oyo bazali ko bebisa bilembo ya bana Tata Simon Kimbangu Kiangani. Likambo mususu oyo tolingaki to bakisa pona kosilisa likambo na réseau kisaki depuis 2024 alobaki ete totika ko publier ba biloko oyo ezali kosala soni na lingomba totika kozwa oyo
ba émission oyo ezali officiel te na Lingomba to publier yango na kati ya ba groupe WhatsApp ya Lingomba na yango na assemblée générale oyo tobandaki lobi ekosila lelo topesaki instruction tolobaki na baye oyo bazali kokamba ijiki mokolo mwa lelo tolongola ba administrateur nyonso oyo bazalaki ba responsable ya ijiki kala biso moko oyo tozali bakambi ya lelo tozala ba administrateur po ete moto soka publier eloko mabe non seulement to effacer yango mais to retirer ye na kati ya groupe parce que groupe ya WhatsApp ya Lingomba tokoki kotanga biloko oyo ya mabe te tozali ko insister pona yango et tosengaki pe aussi tokotisa bakambi ya direction générale pe bakambi ya direction nationale na ba groupe WhatsApp poto ba ko contrôler oyo nyonso ezali publier na ba groupe WhatsApp netolobaki Jérémie 48:10 na responsable nyonso oyo azali komona publication ya mabe na kati ya groupe na ye soki asali yango te biso tokozwa ba sanction oyo ekoki na ye pamba te ezali kobebisa bana ya tata Simo Kimbangu kianga pe kopanza sango ya mabe ya Lingomba nde oyo tobongisaki na yango pona mokolo ya lelo tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosanto amen. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosanto tolandi discours na biso bilenge epa tata mokonzi ya bulo etangami na papa secrétaire général et tolandi discours ya mokonzi na biso oyo azali interface entre souveraineté na biso ba jeune epa tata mokonzi ya bulo pe na biso bilenge nde na tina wana biso baso tokobongisa maboko po ete totonda yango na kombo biso timene ya bulo na kombo ya tata ya mwana Molimo Mosanto molai na biso esuki awa nde tobengi papa de la ville pour la suite ya programme. Merci. Faki tobonga mapona bambote Mozola kwa seye mwane tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet vana vawena kindwadi yembuta za onsu no basalanga ku cabinet kya tata mfumo nlongo mfumo dibundu fulube onsu no bilu vwandidi dutelama beto mpangiso no mudibundu tolovana kya mbote Faki Bika tukubike no moko twavana mbuta zetu kambote munkumbu ase mwane tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela pambuta tulendele kutovwanda musola kwa se ye mwane tata mwanda velela tulombele ko bankole bana ba bankole batekolo ba bankole fulube ya onso no bilovwandidi utelama beto mpangiso no mudibundu tolovana kyambote Faki
twika twakubike no moko twavana mmoni myampasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela ambuta tulendele kutuvwana na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo yambo tokoma na mbote ya suka tozali koyebisa na biso nyonso bana ya kimbangiste ete lobi ezali mokolo monene le 6 août 2001 yango nde mama Kiwasisulwa atikaka biso alongaka mingi tokomituna mama Kiwasisulwa yende nani pamba te biso mingi na kati ya Lingomba bakombo mosusu toyokaka yango kaka me toyebi te ye azalaki nani yende nani mama Kiwasisulwa yende mama molongani ya papa Mfumu Mbanza papa dia lunga na Kiangani mama moboti ya tata molimo santo papa Simon Kimbangu Kiangani nde nzoto na molimo ya mama Kiwasisulwa ekabwanaka na date oyo ya lobi le 6 août donc libondeli na biso ekozala solennel c'est-à-dire ndenge tofetaki fete ya mama Bibi ndenge pe tokofete fete ya mama Kiwasisulwa ya solo biso nyonso ba jeune heureusement ke biso nyonso na Lingomba tozali ba jeune tokobandela na 8h30 liboso ya résidence koyoka maloba ya Nzambe na biso bongo nde tangu tokokota na kati tokobi na fete na biso elingi koloba ete bakoral na biso nyonso tozala ya kobongama po topesa lokumu na mama na biso na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso bampangize etu mbe kuzunga kaluvila kaniko mbazi lumbu kitu kota nga mumfinda kansi elumbu kitu yindula luzingu ye moyo wa mama Kiwasisulwa mbazi tutombuka babingi mu Yerusalemi pasi twakembisa ngudi eto panza betu bawonsono tubakusi nene walumbukia mbazi sika tozongi pona tosilisa bambote mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulueki vakikada kya ntsuka intangu tutelemesanga sedieto twena kintwadi ye tata Mfumu Mbanza tata Luengisi tata Nsongya Nzila sinzidi Kiwasisulwa mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata Mfumu Mbanza vwendi yetu mukatu kwa Yerusalemi yesimbi salukiani na kekete boncho bokasisulwake yandi inkengiri a Yerusalemi ntungisi yemvyengisi a Yerusalemi yandi mpe watambula mbebe ya kuzisonga ngazizikia tata Mfumu Longo Mfumu Dibundu tangu zazo bukena wabindama mukuma kya kisalo tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana tauvana kia mbote faki
Bika twakubike no moko twavana sedieto kyambote munkumbu ase ye mwane tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutofuanda sedieto wanzambito tata mfumu ambanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa
Tusamba. Ensambu zange mfumeto so Kristo, yozola kwa ngitata nzambi wasi, yontwaji wa ngitata mwanda wa velela, bika kwa masikilanga munaitotoka ya kwa yele mvu, se ye mwani tata mwanda wa velela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu. Lelo tozana date ya le 5 août l'an 2026. Kokanisa mai malekaka la date ya le 4 août 1951. Mingi ya kubakisa sususalite au nakati na ndakwa nzambi. Pamba te mama na kambo ya le 4 août na nzoto ya ngenda na 1951 banda ye moko ndenge aye kotalisa biso ba jeune histoire ndenge nini ezalelaka na ntango wana. Ye moko nde ayaki kovivre likambo nyonso wana. E ye moko pe mutu atransmettre biso yango. Chance oyo ezali ete na message na ye ezali très clair. Mutu akolongola azali te pe mutu akobakisa azali te. Likambo kaka joaki kobakisa kotala na kati na Bible likambo yango ezalaki nini. Yango biso nyonso, biso ba jeune tomoni ete tozwi likambo ya munene ya molimo oyo ekobatela biso, oyo pe eteyi biso. Tozala kaka bana botosi ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani aza kosengela biso yango. Pe ye moko papa trema na ye banda tango wana na 1951. Teyi na mokolo na elonga na ye aye koloba na biso ete atiki mutu moko libanda te. Biso nyonso atikali kokotisa biso na kati na ndako pe atie cercle oyo etsalaka eke tata Simon Kimbangu na le 12 octobre 1951 wana tango azali kolonga to kokabwana nzoto na mulimo, alobi ete mokili mobimba surtout RDC na tiango na kati ya arc-en-ciel na zingi mokili mobimba surtout RDC na zingi yango na kati na arc-en-ciel. Likambo wana epesa biso botosi ndenge bazali koteya biso. Sika tozoko bima libanda pona kolanda misala ndenge ezali ete remise de cadeau pe continuité ya ntutani na biso. Ya solo misala ekoma kosalama pendant 3 jours. 2 jours, 3e jour ezali nde remise de coupe. Mais na minene ya fête malamu tosala organisation malamu eke soki tosilisi totia mokolo oyo tokopesa na bakupe na biso po tokota na misala mosusu. Tokangama kaka na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwana tata mulimo santu. Amen. Bika twatonda lusiku musu ya lusia musu tutambuli kwa sedeto musola kwa seye mwana tata mwanda vile umbwa se
ye mwana ye tata mwanda vilela. Mateus Mamona Buketi, yani mtutangiri mikanda mitatu yatsikiri nao na wanzole wa Mose kampuki amakumole nsila ya ntete mansi kuna kumia nsambwadi wele muna usiku 10 nzole na dibundu na mbosi mansi ni muna mkunga wa Davidi wa 48 9 à 15 matuwilu bikatolunda tasala mokali makututwa sanga mu Yerusalemi lwa malongi yesala bisalu idi autata mana nkinzeto kuku vata ya Yerusalemi bibokolovo ulu kitukiri muna luyalu utusikirisivo kitukiri mbanza ya longo muna ibokolovo sidadi santa idiojo beto maonsu tutombokele ba jeni banzaya mvimba mukembe satata mwanda velela idi au tunavingila malembe mvai kulia tata nsonge nzila papa fuma mbanza Andre Mbenza yani tatuvingila mpasivo kabaka nkembo enzitusu kali nkembo nzitusu fufuele kwa tata mwanda velela idi au unu kiki kivovolovo twekina muvana bima bya onsono bitakubikili mukumaka ndikulu yankamba ye ndungulu yankamba ili au dilomolo kwa si president communal si president municipal si president provincial tukala basikila kadi hulu kiki ikitusinzika madia mongo ili abionsono tusini mpasiwa mtunga Yerusalemi jampa ili au mfukunga watata mwanda vela vo bajeni twakala twasikila mfoko na papa fuma mbanza tulandili kuna marche joyeuse mana mavovokele kuna ili atukala bajove bobo tata
Simo Kimbangu kasila vuvu mpasivo bibundu dia yalamana twena muna kibati kena mwana mosiko tuna ninga za simu mukati kwa imprensa kimbangisha idia usia vana mvovo kwa Papa Ferdinand katuvovila muna kimputu Papa Ferdinand. Obrigado, Mama Clara. Mercredi 5 août 2026, nous voici à la deuxième journée marquant le 75e anniversaire de la vision prophétique de Papa Joseph Yangena Goutima, premier chef spirituel représentant les gars de l'église kimbangiste, bâtisseur de cette dernière. Alors, les jeunes sont venus de parler avec face de ces festivités du 4 août 2026 ici en Camp Nouvelle-Jérusalem, l'année de la célébration des 105 ans de l'existence de l'église kimbangiste. Là, c'est la sortie du conseil du chef spirituel à charge de l'économie et développement, Papa André Mbenza, qui est en train de venir petit à petit prendre place du haut de la tribune. Papa, vous m'en Papa, c'est Nyazila. Voilà, les jeunes kimbongistes, tous habillés aux couleurs traditionnelles kimbongistes, vert et blanc, la couleur verte qui symbolise l'espérance à Dieu le Père, à Jésus-Christ et à Papa Simon Kimbangu, la couleur blanche, la sainteté ou la pureté du cœur. Nous avons suivi le message du conseil direct du chef spirituel dans ces 7 temples de Camp à Nouvelle-Jérusalem. Un message très bref et clair. Nous exhortons tous à suivre les orientations de sa divinité Papa Simon Kimbangu Karani, chef spirituel et représentant les gars de l'église kimbangiste, comme nous avons suivi aussi le message du premier chef spirituel et représentant les gars de l'église kimbangiste. Son éminence, c'est Papa Joseph Yangena Goutima, qui narrait l'événement du 4 août 1951, comme ça s'est passé à l'Urabo actuel Kananga, où sa femme, Mama Bibi Vete, était décédée, succombée de suite d'une hémorragie après l'accouchement de Maman Christine, et Papa Simon Kimbangu est venu lui remettre sa femme et il lui a dit: désormais prépare-toi pour prendre la direction de ce mouvement, que tu entreprendras les démarches pour que ça soit une église. Papa Yangena lui a dit: avec qui je veux travailler, parce que les jeunes ne veulent pas travailler cette église. Ce mouvement est considéré comme celui des vieillards, les gens qui n'ont pas étudié, qui ne connaissent rien. Et Papa Simon Kimbangu lui a dit: voilà les jeunes avec qui tu vas construire l'église. Et c'était dans la vallée de l'Urabo actuel Kananga que Papa Simon Kimbangu avait montré à Papa Yangena les jeunes, bien que dépravés de mœurs, sans moralité, mauvais habillement, ces jeunes-là ne pouvaient pas respecter les parents. Papa Simon Kimbangu lui a dit: la responsabilité que tu as, c'est de préparer cette jeunesse, c'est de transformer cette jeunesse afin qu'elle soit utile à l'église et à la société. Voilà pourquoi Papa Joseph Yangena Goutima a pris le devant pour préparer la jeunesse à la purification, à la sanctification, à la confession, à la retraite spirituelle, et ces jeunes-là étaient devenus utiles. Et ce sont ces jeunes qui étaient derrière Papa Yangena pour la construction de l'église. Nous voyons cet imposant et grand temple de Camp à Nouvelle-Jérusalem avec une capacité de 37 000 places assises à l'honneur, à mémoire des 37 000 familles qui ont accepté d'être arrêtées et reléguées à cause de leur foi à Papa Simon Kimbangu en 1921, au sein desquels nous trouvons 150 000 martyrs. Voilà pourquoi nous sommes appelés à voir les soucis de cette église, car il y a des gens qui ont péri pour que cette église soit ce qu'elle est aujourd'hui. Voilà, je ne suis pas seul ici au micro. Tour à tour, vous allez nous suivre en direct de Camp à Nouvelle-Jérusalem
Jérusalem, où nous venions de faire notre sortie de ce saint et imposant temple de Nkamba. Et à ce moment présent, les troupes d'INSSK et de la FACI sont rangées pour les honneurs du conseil direct en charge de l'économie et du développement. Papa André Mbenza Kiangani, lui qui est le gardien de la ville sainte, le constructeur de cette dernière et le protecteur de cette ville sainte de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, décrété depuis le 6 avril de l'année en cours par la plus haute autorité de la République. Nous citons son Excellence, président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, comme l'unique et la seule ville sainte en République démocratique du Congo. Que vous le voulez ou pas, que vous soyez Kimbondis ou non, opposant au ministère de Papa Simon Kimbangu, comment vous viendrez en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, qui devient le terminus pour tous les pèlerins du monde entier. Là où sera le corps, c'est là que vont se rassembler les vautours. Le corps saint de Papa Simon Kimbangu, décédé le 12 octobre 1951 à Lubumbashi, inhumé, exhumé 9 ans après, le corps de Papa Simon Kimbangu rapatrié se trouve dans ces 5 km de Nkamba où le corps transpire, les cheveux poussent, les ongles poussent, le gauche est fermé, le droit ouvert, il contrôle le monde des vivants et des morts. Et voilà notre chance à nous, Kimbondis et Congolais. Donc tout Congolais, tout Africain, nous avons suivi hier, nous devons servir d'exemple au monde entier car Papa Simon Kimbangu était venu pour nous sauver l'unique brebis perdu que Jésus-Christ n'a pas pu récupérer. Il a laissé la charge au patron de la 4e génération, Dieu le Saint-Esprit. Papa Simon Kimbangu de 1985, Papa Simon Kimbangu de 1918 et Papa Simon Kimbangu de 1951. Pour dire Papa Simon Kimbangu, Papa Diangenda égale Papa Simon Kimbangu Kiangani, patron de la 4e génération. Alors, écoutons dès à présent les honneurs du conseil direct par le mouvement de la surveillance sociale Kimbangis de MSSK et la fanfare Kimbangis ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Nous allons rappeler ma responsable union de Haïti nous avons ici déjà 17h passées de 27 minutes dans ma montre. Après les honneurs, donc ça sera peut-être 17h passées de 40 minutes. Donc, comment on est à la terre, tout approcher déjà ma cadeau dans l'issue. En tout cas, tout s'aligner. Tout l'ordre de Pesami, entité dans ce mot. Kaka mbala moko makambo ya 2 tours 3 tours ya bakado ezalité soki bozala bakado ebele bobenga bato basunga bino boleki kaka mbala moko na bakado na bino soki tosilisi tobandi animation mpe bino ekela remise lelo suite efa lobi ekozalaka basisani ya mike mpona kopermettre commission etravailler nde esengami na baresponsable boleka na mesa ya commission bosala versement ya $10 reboisement, orgamate, cadeau phare, bongo na bongo. Tobo sanati, et na sima ya honneur ya tata moko ya papa, conseil direct, tobo zala na assemblée générale, suite et fin, poto zwa ba instruction. Nde sengami na jeune nyonso yaki na Nkamba, o matana zanzalonga, o mona misala, na chantier na biso, o me mama belo, o me mazelo, o me mamai. Nde to sengi na bino botika la kimia, to la na sikoyo, lokumu petembo, ya papa conseil direct, ya Mokuzabolo Papa André Mbenza Kiangani. Nde tosengi na bino kolanda sikoyo honneur na ye. Lukeba bimvuka bya nsitusu lukoma lukanama ndi lumoto jalubakala lubaluka etala kona nsinu nulu sungi kalonga vunda vala fulu kondo kwa nikuka mpungi antutusu kwa tata dongis
beti dia bendele vala fulu keno. Ndolo. Binvuka bya Titus. Lubango kuna monso. Ndolo. Nkomano antatulu Titus. Mpingi. Papa Fumambanza oye! Papa Sanganzila oye! Voilà, nous venons là de suivre les honneurs du conseil direct du jeu spirituel à charge de l'économie et du développement, comme nous venons de le dire, après le défilé des troupes d'honneur seulement, de la fanfare Kimbongis et du MSSK, nous allons assister au défilé de remise des cadeaux ici en Camp de Jérusalem par les jeunes Kimbongis venus des 4 écoles du monde entier célébrer les festivités marquant le 75e anniversaire de la vision prophétique de Papa Joseph Gagnon Koutima, des jeunes avec qui il devrait travailler pour la construction de la seule et la dernière église du Saint-Esprit sur terre. La Dogma sur l'envoyé spécial Papa Simon. Cette église est venue pour la liberté. Papa Simon Guimaro avait une mission salvatrice. Les Belges l'ont combattu, les sorciers tous avaient beaucoup combattu, n'ont jamais vécu. Et voilà, l'œuvre salvatrice de Papa Simon Guimaro continue à émerger. Alors aujourd'hui, si tu t'hasardes de combattre Papa Simon Guimaro Kanani, c'est un conseil direct, la famille sainte ou son église, tu ne sauras pas. Tu ne sauras pas. Alors, nous avons suivi le discours, un très bon discours de la jeunesse kimbongiste, lu par le secrétaire général de l'UJD, Papa Diacre, Borley Mouzabala, avec un contenu très fort. À nous les jeunes à faire la volonté de sa divinité Papa Simon Guimaro Kanani, en mettant en pratique la trilogie Amour, Commandement, Travail, la construction d'un camp de Nouvelle-Jérusalem selon les instructions du patron de la 4e génération. Et nous avons suivi les mots Diacre qui s'est adressé à la divinité Papa Simon Guimaro Kanani pour lui rendre de nous avoir protégés du 4 août 2020. Pourquoi, au nom de toute la jeunesse kimbongiste du monde entier, il a sollicité aussi sa bénédiction afin que nous continuions à être de vrais enfants à son service. Il doit remercier aussi de nous la retraite spirituelle qui est un garage pour la réparation de nos âmes afin que nous soyons utiles à l'église et à la société. Il nous a rappelé certains événements qui ont concouru à l'intronisation de sa divinité Papa Simon Guimaro Kanani comme chef spirituel. Entre autres, l'inauguration du temple de centenaire à Lubumbashi intervenu le 12 septembre 1999 à Lubumbashi. Nous précisons le 12 septembre 1999. Le voyage de Mbatakoulous, l'exhumation de Mama Kinzembo, pour ne citer que cela, voilà autant d'événements qui ont concouru à l'intronisation de Papa Simon Guimaro. Maman Clara. Escolhido pelo Deus, fanfara quimbangista e
nosso segundo dia. Amanhã é o nosso terceiro dia da nossa festa. Portanto, Papá Mfumambanza, Papá Songanzila, recordou-nos de dizer que amanhã é o dia mais grandioso de desaparecimento físico da mamã Kiwa Cecília Maria Teresa. Amanhã foi no dia 6 de agosto de 2001. Portanto, amanhã é o seu dia de ser reconhecida, porque ela está conosco lá na Terra Santa, que foi reconhecido pelo presidente da República, Antoine Tshisekedi, reconheceu que Nkamba, oficialmente, Nkamba tornou cidade santa. Por isso, Juventude Kimbanguista está em festa cá dentro da cidade santa para glorificar o nome santo, o nome dos santíssimos, os nossos três papás. É uma bela cidade, por isso dizemos que quem não aceita as leis de Nkamba, papás e mamães, procura a sua igreja, porque é uma igreja de lei, porque o Deus, Papá Simão Kimbangu, recebeu as leis quando fez com Jesus Cristo. Por isso nós devemos aceitar as leis. Juventude Kimbanguista levanta, porque nós somos esperança da igreja. Mas uma lamentação na parte das nossas cidades, na parte das nossas províncias e na parte dos nossos países, a juventude está fracassado. Mas vontade de Deus, Papá Simão Kimbangu, que a juventude deve trabalhar e colaborar com a igreja, porque nós somos a esperança da igreja. Não só pede-se a todos os comunais, municipais, o dia já chegou de apresentar nossos alimentos perante o Papá Songanzila e terminamos o nosso trabalho de fazer os nossos balais de cada município e cada comuna, porque temos conhecimento que o trabalho está a ser feito nas comunas. Então, pede-se a todos os comunais, municipais, provinciais, aproximem, porque o tempo já foi. Não só sozinha aqui, mas tem uma minha colega, mamã, vai falar em
ça te danse, le qui est comme la mort, pas de détour, nous avons droit à l'amour, la politique à Bakaro, la Vilonios, ce qui est zéro, le Seigneur lui va gérer nos tout en temps, Bazali, va remettre sa vie au bureau. Ce qui faisait doré à Makasi, Boleki na Moutuka, Botomika, la bureau de la fiche, Boken a déjà la dépôt de l'Angora, parce que nous allons courir derrière notre. Voilà, rappel que vous allez au salle. Les responsables de la commission, pour le versement, il y a 10 $, le reboisement, pour la bombe. Rapport administratif et financier, il y a un classement, il y a un attitude, la réclamation, jour à Bako, la nationale, la profession, pour déposer, la rubrique qui a son million et puis ça m'aide. La jeune tombe en salon. Mon la foule, deux à la côté, il y a écrage, il y a la vision des agriculteurs, mon la foule, beaucoup ça là, président communal à zone de Sabino. Nous avons des noms, la foule, les agriculteurs, c'est belé. C'était Matarimayo, la paroisse, il y a un aux Aracano, aux Arabidolars, Makamouyon, ils ont la paroisse, Makamouya commune, province, nation, Isate. Maman Clara.
d'abord. Matete. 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 Mate escalier. Matete. Matete. Toujours Matete. Matete kaka. Matete toujours. Matete kaka. Mate escalier. Matete toujours. Matete mate escalier. Kamba d'abord. Matete. Aïe. Oh, Équateur. Équateur, Philippine, Bilo Banani. Philippine, Libende. Bila mitano. Njua tolisi. Na Musaka. Lemba cité. Namba congélateur na Lemba cité. Namba congélateur. Na Lemba cité. Minzoto. Kuna na Mongafula. Minzoto. Na Mongafula. Kaliko Thomas Azalon. Minzoto. Kambaki. Bana basoda. Basi ya basoda. Biso moko basoda. Kambaki oye. Wana tozomona Kambaki akoti na terrain. Bana ya basoda. Basi ya basoda. Biso moko basoda. Voilà. Biela. Biela. Naki machek. Biela ye mabe. Biela. Ayela tuka. Biela ye mabe. Aïe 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 aïe. Biela félicitations. Ayela tuka mai. Félicitations à Biela. Biela. Biela yoka kia paka yela mutuka yeba yela tuka mai. Tuka mai. Tuka mai. Apaka zosilisa te tikaka tuka mai. Foxe. Soki bamvule bandi. Voilà, félicitations à Biela. Maniema. Toke na Maniema kuna na Punia. Tala photo ya papa. Vile ya Punia. Tala biloko ya Maniema. Nakata Maniema. Tala biloko ya Maniema. Tala Maniema. Maniema yaki. Ayeko Niema. Ayeko Niema Niema. Ayeko Niema. Ayeko Niema. Soki ayeko Niema ngome matali to.
peuple. Oui, félicitations Kafuma, moto moni bakando benza. Grand peuple. Grand peuple. Kafuma banga. Banga fait. Banga fait. Banga. tozali na biloko bokwisi oyo nyonso akwesa eloko yaka wana tribune ya presse yaka kotala yoka moto lokoti yaka kotikela biso tobelela topesa na bakolo na yango tozali na gorde soki truse
animation oyo yango président national boya bo rejoindre biso animation bana na yo yango biso RC Angola Jasham Zaki Topusana todos comunais municipais Kinshasa vamos nos aproximar já Ville Kinshasa vamos nos aproximar Ville Kinshasa Topusana Kinshasa bokota la kati ba paroisse nyonso ba section nyonso ya ville province ya Kinshasa Congo central de Kasangula Mwanda Tele Kaliboso Brazzaville Angola Mikili ya poto boleki kama 2500 ba paroisse nyonso tu ya poto nanu boleki te paroisse kama nana commune de Nzamba 50 paroisse kama nana commune ya Nzamba la 50 000 francs congolais voilà weno ya weno malgré bazangi banderole kasi baye kobakisa 200 000 francs weno bana weno boleka mbala moko banderole bamoka charge baonde bazali osika imprimerie ezali voilà Kimvula 100 000 francs Kimvula le Kaliboso président national ya Nkamba benga bato na yo bana ya Nkamba bakanyonso ya Nkamba topusana weno deja aye kobakisa oyo azali nango sikasikoyo bino bamisusu boya topusana komisa tosala mosala mbala moko quand Ipaku quand Mason quand weno quand Fuma bapelerin toya tosala mosala bana Nkamba topusana bana Nkamba président national na biso azali sur terre touti komona weno auti kobakisela biso mpona lelo ya Yerusalemu toya tosala mosala kamba Yerusalemu boya weno nano amoneli sikasikoyo biso bamisusu toya po tobanda mosala Fuma mona hii olobi nini Kanfuma 350 000 francs Kanfuma 6500 Kanfuma 6500 nani lisusu akoleka papa tuisana 1 million kimelekela Kinshasa boya nanu bawa bozala bakimelekela boya nanu bosela nanu bokata na baanimation bokata nanu bokata na baanimation Kinshasa boya no bakimelekela $115 etikali Burundi omoni Uganda aleki na $115 etikali Burundi Kinshasa boyana na bakimbelekela bao bapesaki te Kinshasa boyana na bakimbelekela boyana kimbelekela botikana likoyemba boyana batinzani Sifeko $150 Sifeko batinzani boyana tinzani Misuzulu
Papa Solo Kanfuma Baro Lukayo. Sekemanza 300 000 francs. Sekemanza 300 000 francs. Bakoma Donnel bayiba jango lobia Biloni Lualaba combien? Lualaba 500 000 plus Lualaba 500 000 plus 300 $. Ok. Lualaba 500 000 plus 300 $. Bon, quel retient la salle? Kamba Kafuma Monani, Kawena Monani, Kamason jusqu'à présent Monanité. Kankipaku Monanité. Bapelere Monanité. Allez, Tokota, Tole, Mongafula. Mongafula, Tole Kambaramoko. Towela Ngonga. Jeune toyokana ba animation totika totsambongo mbala moko kaki poko bolobini batumboli Mongafula atumboli kafuma Zerana Mongafula tika Mongafula atika tere S'il vous plaît. Toyokana. Animation koto. C'est animation pour venir mongo. Bozwasani botiambungu botangi mbala moko boleja Ipene bopesa bango sani anima Ipene 555 000 animation Joabu Matadi 100 000 francs Kankipaku 150 000 francs 5 000 francs Kankipaku 150 000 5 000 francs 5 000 Kankipaku Kankipaku bayeko verse déjà bino bebo kusuna awa poto verse otozana kuna maboko président azala sur place aza kotala bino oyo totelema na monongo président azali awa sur place boya kotia oyo bozonango ya mike mike toyokana bajeno ye toyokana kata animation toyokana bajeno ye
toyokana kata animation toyokana bajeno ye tala mokili bazoluka komona nzambe biso tozali liboso ya nzambe aza kozela biso responsable aleki na kimberekela lisusu te responsable kaka totikali na ngoka moke animation lisusu te boya na mbongo toleka liboso ale toleka maramo toleka ataki tokembala moko moto moko aleki animation lisusu te toboyi animation boleka sans animation boleka botia mbongo kaka tika koyemba toleka na mbongo kaweno président aza kozela bino awa bajani ya kaweno azali awa oya mikemike boza nango sikasiko animation te c'est là, c'est le mot qui me le gagne 1500 dollars. Qui m'a checké 1 million 100 plus 400. Il m'a checké 1 million 800 plus 400 dollars. 1 million 100 plus 400 dollars. Mpongo 100 000 francs. Toleka na mbongo. Tobosana te lobi kinti na biso Kinshasa toya Kinshasa 8h30 liboso ya résidence tokutana na tata molimo santo lobi nde yango tokozala na fete kokokanisa molimo ya mama kiwasisilwa Kinshasa boyana nowa oyana kopesa titani tosebilisaka mokolo ya mvete oyana kotatisana lobi paroisse Kalamu ya mama combien baba 200 000 francs Kawelo yo yebi ozalaka na weno jeune ozalaka na weno yaka na 1000 francs 2000 francs 3000 francs yaka liboso tozawa liboso teta songe nzila yaka wa liboso Kawelo ozala mama ozala tata Kawelo boyawa tozawa na chef de camp papa Ijia biso nyonso toyawa Kawelo yaka kolakisa elongi na yo papa mona yo Kawelo topesi bino 10 minutes omona nawa Kawelo bapelere mpe bazolela biso bapelere totiki mokonzi na biso yo moko bazomona te probleme te yaka kobunda bitumba yo moko yaka na kobunda bitumba
Paroisse Mangobo, na province Chopo, 200 000 francs. Paroisse Mangobo, na province Chopo. Mokonzi Yambaye. Bapelele Yankamba. C'est le de tous. Bapelele Yankamba. 250 000 francs. 1600 $. Bapelele Yankamba. Voilà, félicitations. Sine Palace. 110 000 francs. Paroisse Muteleyo. Gawelo, Kakabilo Otikali, Gawelo. Yana bilo kafu masale kaki. Grand frère na bilo kafu masale kaki. Gawelo. Gawelo. Grand frère kafu masale kaki. Président na bilo weno Michel Animation Mouké. Toyane na mongo. Bandimi ya Kawelo. Président Zakolela, Bolivie, Sunoli Emogo. Attaqué. Paroisse Bourou. 2 millions. Paroisse Bourou. 2 millions. Allez, suivi de... Tiela cité de Tiela. Paroisse cité Tiela. 40 000 francs. Paroisse Luana. 85 000 francs. Lemba Cité. Kinshasa. 500 000 francs. Na Kinshasa wana. Injiki PNC. 50 $. PNC. La police. 50 $. Retardataire. Kawelo. Bana président bandaki kolela. Tosengi na moto nyonso alokotaki kiti chaise. Na Naomi, Donation 5 $. On a les 16 routes. Aïe aïe aïe. Honorable. Yo soki epesi 5 $ na yo te mpona le 16, c'est que okuli papa mfuma mbanza te. wana ezali incapable te ozali papa kozanga volonté. En tout cas, mutu na mutu ayeba incapable, impossible kozanga volonté. Mutu na mutu yebela na okota carte. Attaquez bon. Palace. 40 000 Palace. Okonji wona lomona klebo wa yokai sukoi. Yokai. Wono 13 000 francs. Suivi de Wono 15 000. Wono 10 000 francs. Wono 2 000 francs. Wono 1500. Voilà. Wono. Yaka. Mwanda. Yope ukomi na paroisse Vurumba. Paroisse Vurumba. Na Mwanda. Combien? 400 000. Tala sana kuna. Tala sana. Le biloni. Masina Kimbangu. Masina Kimbangu na ba evre na ye. Masina Kimbangu na ba evre na ba. Masina Kimbangu. 2 millions. Masina Kimbangu. 2 millions. Batindiki nanu. Bata ba 5 000. Bata ba 10 000. Njoka muta 2 millions kagiri.
Masina Kimba mazela technique. Kema na Kimba nekela. Kema na Kimba nekela. Oui maman. Safari. Safari commune de Matadi. $150. Safari. Safari. Quand tu pars 20 000 francs. 100 000 francs. Ngaba toujours. 80 000 ngaba. Ngaba 50 $. Ngaba 50 $. C'est la ngafana. C'est la ngaba longawana. Allez, si la ngafani sali. Ngafani quoi? 500 000 francs. Ngafani 1 to ngafani 2. Ngafani 1 500 000. Paroisse mission centrale Bamba 115 000 francs. 115. Allez. Toleka nalinga tchatchinchani yangu ngonga yangu tere pesa vite yaka nayo lobi biso nyonso na uniforme tobosana te le 6 tokoya kopesa lokumu epai mama mfumambata mama kiwasisilwa biso nyonso na uniforme bokonzi sikoyo $5 ya lesese topesa yo ndenge na bakainda esalaki to ndenge papa tokoyekola yango tokoyekola yango etikali 10 jours attention fo koyekola ezala va lisusu batikali na kimbelekela banani totikali na kimbelekela banani totikali na kimbelekela bengalo kafuma mwamwamwa kafuma banani bakolonga kafuma banani yaka nakobanga te yaka ata kafuma za nakobanga te paroisse Kinkanda na Matadi bisisulo 10 000 francs. Le tele paroisse cité de Manzangungu wana wabisela zela maintenant que la osisa Kimba mission. Kimba 10 000 francs. Kimba mission. Ye ayaki feti ya DKS alobi nakokende te. Nakokende susu te. Sikoyo esi bazoyeba na bango ke le 16 eza sumusika te $5. Na fête de Kaisa bina kokende te ishiki na kosela ngwa. Oh jeune wa. Bana banani.
Brazzaville. Brazzaville la base. Lambio la base. Lambio la base. Brazzaville. Lambio la base. Lambio la base. Lambio la base. Toujours Brazzaville. Njoko c'est là. Njoko c'est là. C'est là Lambio assise. Ok. Njoko. Siko de côté de Njoko. La Brazzaville toujours. Njoko. Paroisse Njoko. Njoko la nambo unakulo. Njoko la nambo. Bola nambo. Bola nambo. Manjoko. Bola nambo. Sifonko. Vendola. Demi. Masina Sifonko. Sifonko. Mille. Sifonko. Voilà, Sifonko. Sifonko. Vemi. C'est là. No one. Ah, matete Jesus. Ekoeba na fiche mswaki. Ekoeba na fiche. Matete. 300,000 francs congolais. Matete. Bilone. Luosi na matadi. 250 dollars. Luosi. $100. Luosi. 50,000. 10,000. Luosi. 30,000. Mokonzi ntango leli koma paroisse Luosi motema esali eko lelobiso ya matadi. Mwana paroisse Kinshasa. 500,000. Ntango nayoki soko oyokaka ke bana azalaki na matadi. Basani mission 120,000. Ale mike. Ale toke kinga se mission. Mike kinga se mission attaque bon. Yo faut attaquer ngome matadi. Donc ngai na matadi nazalaki na uta na Luosi. Na territoire ya Luosi na commune matadi na paroisse Luosi. Finalement Azama Luosi. Akoma na kama. Meka na mal. Bozana na Luosi oye. Meka na mal na bilo. Écrasé oye. Matete siko zalika kama na tochamba na biso mala moko matete bapele na comprendre te ozoluka matete ou bien ozoluka matete ya pelere ya mutu ya pelere ya nkamba yonge kwa matete azoya ale toke atake oui maman boma paroisse Salomo ya boma combien 140 000 150 000 paroisse Salomo na boma ngana kanisa kiluosi ya territoire Motembe te sengo ya territoire te ya matadi toka bon esengo ka parce que azui griffe wana oui azui griffe azui licence matete ya bapelere yaka kobeta penalty wana malamu mpona suite FM matete ya bapelere ya nkamba yaka na oyo nyonso yozobomba matete pelere ya nkamba alobi na aya kobetaka penalty matesilaka aya kobombaka leka matete yaka kofina buto kemba okotikala na mongo na maboko eba paroisse Lembagar 250 000 Lembagar Lembagar ya Kinshasa
paroisse Nzanza na Nzanza na Matadi. 20 dollars. Ok, papa. Suffit. 150 dollars. Wapi na kwela? 50 dollars. 50 dollars. Nzanza. 50 dollars. Nzanza. 50 dollars. 50 dollars. Zela. Malembe. Zela. Zela. Malembe. Malembe. Baina paroisse ya Nzanza. Kambanana. Toujours na Nzanza. 100 dollars. Kambanana. Kambanana. Inga Barrage. Nani abungi kuweza na Inga? Nani abungi? Na fanya la biso. Inga Barrage. Inga Barrage. Inga Barrage. Inga Barrage. Ayena kimbelekela ya 500,000. Alobi shuti. Oye koka. Oye koka nitena tani nanyo. Tobanga ki tobanga yo kele kare bala uno. Tobanga ki. Shuti. Bakongo Brazzaville. Bakongo. Bawa Sabasefa. Bawa Sabakongo na Congo Brazzaville. Bakongo toujours. Bakongo na Brazzaville. Lukau. Na Njili. 300,000 francs. Lukau. Zela. Tozo luka mate tomoni matete te. Matete appelé. Matete appelé. Pèlerin en Kamba combien? 3 000 francs. Ciao nana. Pèlerin en Kamba. Pèlerin en Kamba. Mukonza wa pèlerin. Ya Kamba sawa. Sokoleka tozali kopusa na malembe na suka lana 3000 keguna tozopusa na malembe na suka nani lisusu akoleka encore 15 minutes Encore 15 minutes. Encore 15 minutes. 15 minutes. Wana nini Kasavubu? Azoya. Kafuma Kasavubu tozokanela yo aye. Kasavubu. 110 dollars plus 150 000 francs. Kasavubu, Gare Centrale. Kamason, 10 000 francs. Kamason 10 000. Papa Papi. Kamason. Carlos Misso. Kamason 10 000 ameko Matadi. Combien? 50 000 francs. Kamason 10 000. Paroisse Nord 1. 67 000. Inga Barrage.
Inga Barrage. Inga Barrage, 5 000. Combien? Paroisse Mvouzi 2, Aratali, 80 000 francs. Mvouzi 2, 80 000. Maman Moulou, 100 000 francs. Maman Moulou, 5 000. Ah, Maman Moulou, 10 000. Maman Moulou, 5 000. 5 000. 1000 francs. Mvouzi 1, le matin dit 56 000 plus 10 $. Maman Moulou, Maman Moulou, Maman Moulou, c'est la mort, ça n'a pas. Oh, Maman Moulou, oh, Maman Moulou, Maman Moulou, Maman Moulou, Maman Moulou, ouais, Maman Moulou. Boukama, 350 000. Boukama. Bukama. Boukama. Bukama déjà c'est $5. Boukama. Bukama toke. Yalou. Maman président. Yalou 100 000 francs. Dans la boue, la bloc. 80 000 plus $10. Mitendi, 80 000 plus $10. Papa surveillant comme les compétences. Saisi comment maman n'a ni Zolba. Ni Selvi. Maman ni Selvi. Yaka comme ça, téléphone, il n'avait pas maman. Surveillant, t'as les gars qui est là. azwaki telefone eza ya ye te kuna na ndako ya 10 jours yaka kotikela biso yango na biro ya Vincent oyebi ke ozwaki telefone ya moninga kuna na ndako ya 10 jours esika bandeko na biso bahandikape bavandi yaka kotikela biso yango na Vincent sikoyo kia comme les métaux il a 15 sikoyo tu as comme sikoyo totikeli na 11 minutes 11 minutes totikeli na 11 minutes seulement maman ni Selvi 11 minutes mutu oyo otikelaki batelefone alingi akende akozwa batelefone na yo Maman ni Selvi. Totikali na 11 minutes. Totikali na 11 minutes. Au Congo central teo. Paroisse mission centrale. Nathalie. 100 000. Tokei. Plus $10. Soko okene Matadi oluki Mutakovo. Ok wapi Mutakovo? Mutakovo wana. Bajene tokomi na suka oyo atiaki na mbongo na ye ya kimbelekela totikali na 12 minutes tosilisi kimbelekela 12 minutes tosilisi tosala te paroisse numéro 2 40 000 $5. tobosana te après on a ya tata conseiller direct tokotika soki papa akoti na résidence tozongi suite et fin ya assemblée générale pour quelques minutes paroisse lobi 15 000 surtout yo moto ozalaki te kozangisa te $70 na 30 000 francs. Paroisse Trabekele Matadi, $70 na 30 000 francs. Ouais. Kaki Paku azoya motara. Kaki Paku intarissable 33 000 francs. Intarissable. Intarissable. Mais azoya kuti le chara kinine. Intarissable. Intarissable. Mais attention, grand père Zawana. Kavuma l'idée. Paroisse Océan ya Mwanda, 100 000 francs.
alobi atako naza na garde atako naza na garde me mpo nakaki mpangu na ngai ekipe epola te me ata so Kafuma aza kotala bino Kafuma ale atake bango Ikisi bana misa Ikisa ye Ikisi Pesam Ikisi kako bako Ikisi Bayena vuya Combien 200 000 Na ebele animation 200 000 Tu vas Ikisi Bozoya Bokomi na bakonditionnele Faki tozalaka deja kobongama Faki batikali na bimbelekela totikali na 7 minutes Faki bozala deja kobongama la MSSK totikali na 7 minutes oyo tikali na kimbelekela 7 minutes Faki se prépare deja na MSSK Faki deja bobongamaka deja balebisiso Faki Ikisi lokola ye wana otiaka ndambu toyebi tokosuka ndenge nini préfère des étudiants et vous avez ici vous avez ça mais ils sont encore ici qui savent Kafuma 5 000 francs Olanga Libiso Kafuma te Hangate Awena mpanga Obebe Kafuma Paroisse Weno 20 000 francs l'attaque est bon Kambadiading 100 000 francs Tobo Sarate Assemblée Générale Suite Feza Lelo Surtout biso batomona kilobité Toya komi yokela biso moko Yaka komi yokela mainini Bambuta na biso la direction générale babongisi pour l'Assemblée Générale autre okende nango édition 2027 70 000 aussi Louzo ça Louzo ya matadi kaka 13 000 francs toujours ya matadi kaka 20 000 francs Kalamuma uyaboma papa vyoka mundonga 100 000 francs Kankipaku 2 000 francs Kankipaku obimela na Kankipaku c'est intarissable Bino source ne kalama esana ya kingoma sio bino source za wale obisa kama source mabinga kaka Kipaku mkozana sakuna mutasa kuna deja totikali na 5 minutes entre-temps mama dirigeante ya Faki sala deja kobongama et tikali na biso 5 minutes mama yaka nao mama yaka nao Silisa Vusi $1 Toa Silisa Bandal 500 000 Wana bandal kaka Bandal 100 000 Bandal
Bandal na badepti na ye. Bandal oye na badepti na ye. Hey, file ndiye. Ya bandal, file ndiye. Bandalungwa, file ndiye. Mama, bino mosaya. Mosaya wapi? Bilo ni bandali. Bandali file ndiye bandali. Bandali na file ndiye naye. Bandali na file ndiye. Bandali. Mama, oyo combien? Bandali combien? Bandali. Donc moko na 500, moko na 1 million. Plus ma file ndiye. Tikali na 4 minutes. Lemba imu 100 000 francs. Suivi de 300 000. 300 000 Lemba imu. Silisa. Binkondo ya boma. Mama ni sete. Paroisse Jadi. Binkondo combien? 55 000. Mama ni sete. Uti na Angola na Rwanda. Basali ko lukole pa. Mama Mikel. Mama Nizette, leki ya Mama Miguel azali koluka yo bokuta na mikro ya Sensa. Oya tikali na mbongo 5 minutes. 5 minutes. Alata Faki boza la deja kobonga ma 5 minutes. Oya tikali na kimbele kila 5 minutes to silisi. 5 minutes to silisi. Faki position. Paroisse 50 000 francs, voilà. 4 minutes. Totikali na 4 minutes ici. Papa. Loma combien? Loma 400 000. Loma 400 000 francs. Wana defo. Bilibade. Delfo. Altuke. 45 000. 45 000. Allez. Delfo Toneka. Delfo. Totikali na 3 minutes. Pas fidèle. 3 minutes. Faki toza la 200 minutes. Loma 400 000. 3 minutes. Sinsani suite fin. Faki position. Voilà. Aussi ici. Faki. Atteindre pas la bino. Faki a voulu atteindre. Responsable à Ijiki commande cellule, qui est direction générale, assemblée générale, suite et fin. Aussi ici. Faki. Mama, boya tu kumina suka. Mama paso ya ngalima. Koliwana mama Kelo. Bozali susu kisenso te. Bokomi bisenso. Malembe. Utangola. Mama pesa communiquer à Mama Nizette Angola ye. Mudi. 300 000. Mama pasteur Ngama. Kimia. Mama Kelo Koli.
azali koluka kozomona gelo azomona dirigeant esika okokuta na ye soki omoni ete ya koluka papa makena na presque nayebi mama gelo tikana na dirigeant ça c'est le 150 euros voilà banani Saint-Denis qui 5 000 ah le faki mama pasteur yangalema kolia mama gelo kele kotikile na ndako ya dirigeant ya grande quoi de dirigeant eye nyonso azwaki telefone ezali yenye te na ndako dusu yaka kotikila biso yango na biro ya ville sainte topesa na moninga tosengela moto nyonso alokoti kiti ya vere bakoma anangole okomi naomi yaka kotikela biso ceux qui sont partis je vais fermer la porte. Je ferme la porte. Attention. Je ferme la porte. Nani akoyenya suka? Akuyeye suka nani akuyeye suka on dirait tosilisi on dirait tosilisi on dirait tosilisi Hello Wazibula, hello Wazibula. Mokonji, allez. Wazibula.
akoko ya kati Nzambe bana Nzambe akoko ya kati eba tosengela moto nyonso alauti fula olokoti fula olokoti bashese yaka kotikela biso Nzambe akoko ya kati yeba Nzambe Papa winner yaka na tribune na presse esika micro ezali bazomona te winner Nzambe akoko ya kati yeba Nzambe akolonga kakaka Nzambe akoko ya kati yeba Nzambe akolonga kakaka Nzambe akoko ya kati Nzambe akoko ya kati Nzambe akoko ya kati yeba Nzambe akolonga kakaka Nzambe akoko ya kati yeba bana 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 Nzambe akoko ya kati yeba Nzambe akoko ya kati yeba tozali na mbongo oyo nyonso akwesi mbongo yaka kozwa mbongo bana Nzambe akoko ya kati yeba bana Nzambe akoko ya kati yeba Nzambe akoko ya kati yeba akolonga kaka bana Nzambe toza na mbongo ezali awa bana Nzambe akoko ya kati yeba akolonga bana Nzambe akoko ya kati yeba Nzambe akolonga kaka lukeba bivuka bya ntitusu lukanamo ndi vunda vanafulu kono kwalikuka mpungi a tumon lu sosomuka kindu lukandamo ndi mukunda lunkuna nsimu mpungi antitusuka tata ndongisi
Lukulula Mok. Tosamu Uzola kwangedie tose mwana etata mwanda velela tukutondele tata sedia mvangi fumoto Yesu Kristo ye tata simuni kimbangu kianga nimpevi ya nongo usadisi kadinlemva kusikila nga muntangu ika imani ye kinkwekisi kia kumumbando kambando tukansuka tuwilu mamingi enkanda nzambi ubengo longo ndinga ngetata nzambi tuka muzulu mpayi wakanenge musiamisa lukwikulu lwetu tukuyengolokele yetu sadidi mpesalu tangu ifueni pasivuta vambana betu yebetu tuvambananga ngekuvambananga yebetoko mbazi lumbu kya lukinene lumbu kya mbambukulu ya moyo ndona una tusisila ngudi mukia salu kasisulwa ndungunu ali indungunu ya beto itulombele lusibula nzila mpasikini manavuma wonsono manavanga mamulumbu kya mbazi mukembisa zingudi zetu mawonsono mavyo kila kunsia luvuvamu nateye bana bakubanduenya butuna kinga kanga kono twavutukila muluvuva mubonsu butayizila tsambo yelusaku muno tulombele yasikila yeto wawu yakwa yelemfu muzula kwangedi yeto se mwana yetata mwanda velela Entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yontwadi ongitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tukwawe kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Mukunda kunati Lukulula Mok. Ejiki oye. Twende nukambote. Kabu bia bila titabendele kona fulukeno. Nono. Todo sanate, tozali na réunion. Oh, l'union ça sala quitté. Tosi sandele makambo nyonso lala komi yokela. Banda na baseli. Tina nation. Boya, tina déjà na to exalate. Tola na suite fait ya réunion na biso ya ishiki. Esengo ezali na libota oyo bazali na nzambe mokonzi tala bakimbangisa ezali na nzambe na biso papa Simo Kimbangu Kiangani tout est bien qui a débuté à partir de 12 heures après la parade devant la résidence du chef spirituel venait de prendre
Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo ba papa bazaki koloba na biso ete tozali